biso toloba Nkolo merci, merci na oyo osili kosala mpo na ntina na bomoi na biso, ndenge obateli osungi. To remercier ye na ngonga apesi biso. Tobondeli na nkombo na Yesu Masiya. Na nkombo ya Tata mpe ya Mwana mpe ya Molimo Santo. Nkolo na bomoi, toyei liboso na tono Papa kopesa yo merci. Toyei kopesa yo merci Nkolo na nyonso ozosala kati na bomoi na biso Papa. Topesi yo merci mpo ete okomisi biso su na ngonga oyo ya 9 Nkolo. Zwa na yo lokumu, zwa lokumu, zwa lokumu Papa. O Nkolo na bomoi Seigneur. Tolalaki tolamuki lisusu na ntango o Nkolo. Kumama sanjolama na yo Papa. Netolama na yo mobateli malamu Nkolo. Yo nde obateli biso Papa. Yo nde olamusi biso su na ntango o Nkolo. Kumama sanjolama Papa. Toyebaki na kozala na ntango na biso ya repo Nkolo. Tolalaki Nkolo na bolingo mpe na ngolu na yo Papa. Otalisi biso kati na bomoi na biso Papa. Olamusi biso su na ntango oyo. Kumama sanjolama netolama. Tonetoli nkombo na yo, tokumisi oyo esili kozala nyonso. Papa, Kumama na yo le roi des rois. Netolama na yo mokonzi na bakonzi, mobateli malamu ezali yo Papa. Topesi yo merci mpo na ntango oyo ya 12 oyo ya mpo na ntango ya 9 oyo Papa. Toyebi tobateli bandeko nyonso esika bazali Papa. Toyebi tobateli bandeko nyonso Papa oyo baza elongo na biso na molimo Papa. Obateli bango Nkolo. Na bomoi na biso Nzambe na lola. Oh Seigneur. Merci, merci Papa. Alléluia. Alléluia. Na masumu tosalaki, Nkolo limbisa. Nkolo limbisaka nga. Na masumu tosalaki, Nkolo limbisa. Nkolo limbisaka nga. Na kofinga tofingaki, Nkolo limbisa. Nkolo limbisaka nga. Nkolo Yesu. Bipai nakei molili kaka, masumu na nga se mikumba. Lelo na misengeli Yawe, Nkolo limbisaka nga. Nkolo Yesu. Bipai nakei molili kaka, masumu ma ngai se mikumba. Lelo na misengeli Yawe, Nkolo limbisaka nga. Yawe Papa, yoka biso tokolela. Yawe, yoka ngai na kolela. Oh Yawe Papa, yoka biso tokolela. Yawe, yoka ngai na kolela. Oh Yawe Papa, yoka ngai na kolela. Yawe, yoka ngai na kolela. Wana tokoyeba kosenga bolimbisi na nyonso na oyo tosali oyo Nzambe asepeli na yango ata moke te. Toyebi te ya solo kolamuka na biso temps ezalaki moke, toyokaki ete esengeli tosila koyeba kosala oyo esengeli, kasi tosali yango te. Nzambe na lola, Nkolo leka na kolimbisa biso. Limbisa mabunga na ndeko moko na moko. Limbisa mabunga ya ndeko oyo ya solo na ngonga oyo bazali koba kolanda biso na mosika. Tika te Nkolo oyoka susu mawa. Po te ya solo soki oyoki mawa ekozala malamu, po toyebi te ya solo ozali koaccepte biso pembeni na yo. Leka na kolimbisa biso. Tobondeli ndeko na ngai mpo na ntina ya likambo. Bondela Nkolo alimbisa nyonso oyo tokanisaki, oyo tofinga. Nkolo, tobeleli yo Nzambe na Mwana mpe lola. ya Molimo Santu. Na nkombo na bino basantu abule, Papa, Mwana Toyei mpe kosenga yo Nzambe ampuntulendo, Nzambe ya Nzambe solo, bakoko na biso tala biso Papa, bana na yo. limbisa mabunga na Toye biso kosenga Papa, bolimbisi. limbisa biso Nkolo ya solo, Nkolo, toye na toye présence na epai na yo. yo Papa. Na kati na pongi Nkolo, tolali tolamuki. tosilaki kose E ya repose solo Papa. toyebi te nini makanisi na biso epai ekendeki. Nkolo, limbisa biso soki makanisi na biso ekendaki mosika, papa. Makanisi na biso ebimaki na presence na yo, limbisa. Limbisa biso na oyo tolobi, na oyo tosali katikati na esika oyo, papa. Tosengi bolimbisi epai na yo, Nkolo. Limbisa biso, papa. Limbisa biso, papa. Oza Nzambe na biso, papa. Yo oza Nzambe oyo otalaka kati ya moto, oyebi, Seigneur, esika nini, papa, tobimaki na présence na yo. Yango toyei kosenga bolimbisi. Nkolo, limbisa, limbisa, papa. Oza na nguya kolimbisa masumu, papa. Kotangela biso lisumu ata moko te, papa. Kotangela biso mabe ata moko te. Nkolo, tolingi tobondela epai na yo, papa. Yango wana, Nkolo, yo olobi ete moto ya masumu akoki kopusana liboso na présence na yo te, papa. Yango toyei kosenga, Nkolo, limbisa, limbisa biso. Kotangela biso mabunga te, papa. Tala kufa na mwana oyo na ekulusu, papa. Mwana oyo Yesu Masiya akufaki na ekulusu. Nkolo, akufaki mpona masumu na biso, papa. Azwaki esika na biso na ekulusu, Nkolo. Yango toyei kosenga, papa, limbisa, limbisa mabunga na biso, papa. Oza Nzambe, papa. Limbisa biso, papa. Oza Nzambe na biso. Aleluya, oza Nzambe. Aleluya, oza bikamwa, o Seigneur. O Nkolo, nguya kolimbisa masumu epesameli yo, papa. Limbisa biso, limbisa bana oyo nyonso esika Bana, bazwami, tokoyeba papa. Kosenga Aleluya. makila na Yesu esala kati na bomoi na biso. Makila na Yesu oyo esopanaki na Golgota ememaki biso vraiment na makambo ya kitoko, ezalaki koyeba kolibérer nyonso oyo ezalaki mikakatano kati na bomoi na biso. Makila wana esopanaki, lelo oyo soki tobeleli yango, ezali koyeba kopesa biso makasi. Eza kosanctifier corps, âme mpe esprit na biso. Ezali koyeba kolibérer biso na makambo ebele. Eza kopesa biso kimia oyo mokili epesaka te. Ya solo, moto na mokili akopesa kimia na lelo, akoyebi biso: "Zala no calme, problème ezali te." Mais après 2, 3 jours, ntango ekeyinda, obengi, olobi te ye mpe aza na makambo mosusu. Kasi oyo makila na Yesu, soki eye kokangola yo, ndeko na ngai, kimia wana ewumelaka, mpo te ezali kota epai na Nzambe. Tokoyeba kosenga makila wana evanda kati na biso na ntango oyo, epesa biso makasi, esanctifier biso corps, âme, esprit na biso, eilongola baconséquence nyonso ya masumu oyo ya solo monguna ayebaki koya koreplanter lisusu. Mpo tolukanaka ye, ayaka ntango tosili koyeba kozala mwa distraction, aye atie lisusu yango. Chaque fois faut tosalaka makambo oyo. Nkolo aleka na kosunga biso. Tobeleli makila na Yesu. Ndeko na ngai, belela makila na Yesu okita, esopana, esala ya minene na kati na esika oyo, na bomoi na biso mpe na pa bandeko oyo bazali kolanda biso mpe na ntango oyo. Ndeko, yo mpe osili kozala kuna, tika tobelela makila na Yesu emonisama, esanctifier corps, âme mpe esprit na yo, ejustifier yo, epesa yo makasi na nyonso, kimia oyo mokili epesaka te, elongola baconséquence nyonso oyo ya masumu ezali kowumela kati na yo. Tobondeli, ndeko na ngai, na nkombo na Yesu Masiya. Aleluya. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe ya Molimo Santo. Nkolo na bomoi, papa, toyei liboso na trône na yo, papa. Nkolo, tobeleli makila na yo, Yesu Masiya, oyo esopanaki na ekulusu, papa. Epetola biso, esukola biso mobimba na biso, papa. Petola biso na makila na yo, papa. Sukola biso, papa. Elongola conséquence ya bapéchés, papa. Elongola masumu kati na biso. Makila na yo, papa, epetola biso. Topetolama, papa, topetolama, tozala peto lolenge oyo oza peto, papa. Petola, petola biso na makila na yo, Nkolo. Petola, petola biso na makila na yo, papa. Makila na yo, Mwana Nzambe, epetola biso. Seigneur, oza Nzambe mosungi ya kokamwa, papa. Mwana oyo Yesu Masiya asopaki makila na ye na talo, makila oyo ezoganga bien koleka makila na Abel, papa. Nzambe, makila na Yesu Masiya epetola biso, epetola bana na yo nyonso esika bazwami, papa. Soki bana na yo babimi na présence na yo, papa, zongisa bango na présence na yo, papa. Mpe makila na yo, Yesu Masiya, esukula ndeko moko na moko oyo aza elongo na biso na baprière oyo, oyo azolanda prière oyo. Makila na yo, papa, epetola ye, epetola ye, epetola moko na moko bana oyo. Bapetolama, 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 Seigneur. O Nkolo, petola biso, sukola biso, makila na yo ejustifie biso, esanctifie biso, Papa. Makila na elonga, makila na victoire, Papa. Tobeleli, tobeleli, Papa. Esunga biso, epesa biso makasi, Papa. Epesa biso makasi, makila na yo, Papa. Elongola, elongola mabe nyonso kati na biso, Papa. Elongola mbindo nyonso kati na biso, Papa. O monguna Satana ekoseme na banzoto ya bana na yo, Papa. Ekolo na bomoi, Papa, makila na Yesu Masiya epetola, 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 Papa. Petola, Seigneur. Oza Nzambe bikamwa elonga. Nasili mayele, petola ngai Tata, motema na ngai napesi yo, petola ngo, opetola ngo, nzoto na ngai mobimba napesi na yo, osalela ndenge elingi yo epai na nga. Alongola bizaleli ya mabe epai na nga. Natonda yo Molimo Mosantu epai na nga. Losambo na nga, bosenga na nga, yoka yango Tata, otia ngai mokongo te, nabeleli yo, nabeleli yo, longola mabe nyonso, opetola nga, nasalela na bosembo nelanga na yo. Nasepelisa yo Nzambe na ngai kino suka. Oyamba nga, oyamba ngai Nkolo, otika ngai te, naleli yo, zongisa ngai na motema na yo Nkolo. Nasalaki mabe mingi epa na yo Nkolo, olimbisa ngai, nalingi lisusu bongo te ya kosalisa nga. Makasi na ngai ezali moke Nkolo, simba nga loboko, nalonga moyini Satana mpe na mabe na ye. Nasalaki mabe mingi epa na yo Nkolo, olimbisa ngai, nalingi lisusu bongo te ya kosalisa nga. Makasi na ngai ezali moke Nkolo, simba nga loboko, nalonga moyini Satana mpe na mabe na ye. Alléluia, alléluia. Kolo, merci, merci na ngongo kitoko. Merci papa oyo osili koyeba kosala kati na bomoi na biso. Merci po te ya solo Nkolo ozali kopermettre biso topusana lisusu pembeni na yo. Na nzela na yo Nkolo toyebi te elonga ezali. Alléluia. Bien-aimé wana tokoyeba kobelela molimo na Nkolo. Molimo Mosantu aya kati na esika oyo. Molimo asala kati na biso. Molimo amonisama na bolingo nyonso. Molimo na Nzambe asala ti ya solo, azwa direction ya nyonso. Biso tokokoka te po te eza makambo ya molimo makasi. Biso toza kolanda moke moke, kasi ye soki akomi motu ya train eke biso tokomi kaka ba wagon ya pamba, ekozala malamu po toyebi te nzela oyo tozo kokende na retraite oyo ya minene ekokokisama. Toza na kondima te ya solo ndenge tomipesi mpenza, ndenge toyei kotalisa Nkolo na biso na nzela na Esaïe 58 de 1 à 12, alobi na biso, pesi biso ba condition ke soki totamboli lolenge wana, tofungoli mitema na biso, tosili koyeba kotalisa bandeko te ya solo bozwa bolimbisi oyo ya solo ya mabe bosalaki ngai, na mabe oyo ngai nasalaki bino, ete nandimi yango, nafungoli motema. Ekolo mpe aza kosepela. Alobi, tala ya solo jeune oyo ngai nakosepela na yango. Nkolo alingi te toya na kati na jeune na makambo makasi na oyo esili kozala ko rejeter bandeko na boyokani te na bato na biso ya famille, na kozala oyo te ya solo osilaki kosala likambo moko ya mabe, okendaki na ndako ya nganga, okangaki ndeko, pe lelo oti ozoyeba nano lisusu te, olimbisa mpenza te. Yango Nkolo ayebi te ya solo tolimbisa na nyonso wana, toyeba te ya solo eza mabe, yango eza sala te toza kobelela, tozozwa biyano te. Nkolo alingi tozwa biyano na mituna na biso. Aleluya! Yango toloba te nyonso wana na biso moko tokoka te. Tobelela Molimo Santu aya azala conducteur na biso. Nkolo Yesu alobi na biso ete akotindela biso ye. Asa azali kati na biso. Esengeli toyeba kopesa ye makasi wana asala. Topesa ye responsabilite. Loba sala na yo, biso tozonga nsima. Nde elonga ekozala. Tobelela Molimo Santu aya se manifester kati na esika oyo, alongola oyo eza distraction, oyo nyonso ekosala te ya solo tokende à gauche efali tokende à droite. Molimo Santu asala tomona nkembo na ye, atondisa biso na nguya na ye, makasi ezala kati na biso na kobondela na epai ozali ndeko, loboko na Nzambe e na nzela na Molimo Santu esimba bomoi na yo. Ozala moto akotikala na nzela te, ndenge tolobi tozwa kokoba na kati na zeno, tozo kokende nango ti na suka. Mpo Nzambe na biso aza Nzambe ya Alpha mpe ya Omega. Molimo Santu sala kati na biso. Ndeko na nga tobondeli, tobeleli presence ya Molimo Santu na kombo ya Tata, Mwana mpe ya Molimo Santu. Nkolo na bomoi, Papa, toye liboso na yo, Nkolo, toye liboso na yo, Nzambe ya banzambe, toye liboso na yo, Nkolo na bankolo, Papa, tobeli Molimo na yo Mosantu, Papa, Saint Esprit, toa na posa na yo, Papa, toa na posa na yo na ntango oyo, Papa, na prière oyo ya 9 papa, toa na posa na yo, Nkolo, toa na posa na yo, Nkolo, sala na yo, Papa, sala na yo, Papa, yo zwa contrôle ya nyonso, Papa, zwa contrôle ya nyonso tozobondela nango kati na esika oyo, Papa, zwa contrôle, Nkolo, yo nde ya kokamba biso, Papa, ya kokamba biso, Papa, toza bana na yo, Papa, kamba biso, sunga biso, Papa, yo nde yaka, sala na yo, Papa, Saint Esprit, Molimo Santu, sala, Molimo na Nzambe, sala na bomoi na biso, na bomoi ya moko na moko, toa na posa na yo, sala, sala na yo, Saint Esprit de Dieu, sala na yo, Papa, yo oza Nzambe, Papa, kotika biso te, Papa, tondisa biso na nguya na yo, nguya na yo elata biso, Papa, nguya na yo elata biso, Papa, Nkolo na bomoi na biso moko tokoki te, Saint Esprit, Papa, ya kolofongola bato oyo tokanga na mitema na biso, Papa, tokoki te, tokoki te, Papa, o Nzambe na bomoi, Papa, yango tobeleli yo, Molimo na yo Mosantu, Papa, akosunga biso, alongola biso na distraction, alongola biso na distraction, Saint Esprit, yaka, ya kosunga biso na nyonso tokobondela nango kati na esika oyo na 9 oyo, Papa, toa na posa na yo, yo sunga biso, pesa biso basija kobondela nango, po ete yo oyebi lolenge nini tokoki kobondela, Papa, yango wana tobeleli yo, Papa, tobeleli yo Molimo Santu, tobeleli yo Molimo Santu, Molimo na Nzambe, Papa, oyo tobeleli yo, Papa, sunga, sunga, yo nde mosungi na biso, Papa, yo nde Nzambe na biso, Saint Esprit, Papa, kotika biso te, sala kati na ndeko moko na moko, Papa, ndeko moko na moko afukami na ntango oyo, Papa, e Nkolo na bomoi, ana posa lisungi na yo, Papa, Molimo Santu, sunga bana na yo, Papa, sunga bana na yo esika bazwami, Papa, mwana na yo moko na moko, Seigneur, Molimo Santu, miza pesa bana na yo makasi, Papa, pesa bana na yo makasi, Papa, pesa bana na yo makasi, Saint Esprit, Papa, tobeleli yo, Papa, tobeleli yo, Molimo na Nzambe, Molimo Santu, Papa, zala na bana na yo, Nkolo, zala na bana na yo, Papa, na temps oyo bana na yo bazokota ba prière, na prière oyo soki mwana asali yango, ezala na 9 heures, ezala na 6 heures, ezala na heure nyonso akosala yango, Papa, mona ye, ezala na 18 heures, mona ye, ezala na heure nyonso, Papa, mona ndeko nyonso oyo akokota mabondeli oyo, Papa Nzambe, oyo na ngonga oyo azobondela, Papa, mona ye, Papa, Saint Esprit, sala, Molimo Santu, tobeleli yo, Molimo Santu, tobeleli yo, yo oza Nzambe mosungi ya kokamwa, Nkolo Yesu Masiya, yo olobaki ete okei okotika bato baorphelin te, ozotindela biso Molimo na yo Mosantu, ye nde akoyeba na kosunga, yango wana tobeli yo, Saint Esprit, zala mosungi ya bana na yo, Papa, sunga biso, Papa, na temps oyo, Papa, oyo tofukami, oyo tozobondela, Saint Esprit, sunga biso, pesa bana na yo makasi, Papa, sunga. Sunga papa Saint Esprit kotika biso te papa po ete soki yo te tokoka eloko moko te soki yo te Saint Esprit tokokoka te papa tobeleli yo nkolo na bankolo tobeleli yo nzamba banzambe na kati na 26 oloba na biso te ya solo yo nde ozali instructeur ya solo ozali ya solo oyo akoyeba kotambwisa biso na bolingo nyonso yango tomipesi epai na yo sala molimo na nkolo epai na ndeko na moko epai na yo papa totie motema epai na yo saint esprit papa sunga papa kamba biso kamba biso na basujet nyonso tobondela nango na priere oyo papa saint esprit zala na biso tondisa maloba na biso na nguya papa bana na yo balata nguya bana na yo balata nguya na yo nguya na yo ekota kati na bana na yo papa nguya na yo ekota kati na bana na yo kolo o saint esprit sala molimo santu sala molimo na nzambe sala kati na ndeko moko na moko sala kati na bana na yo papa tozobelela yo papa yo nde mosungi ya kokamwa papa présence na yo kati na salle o papa présence na yo kati na esika o papa o saint esprit tobeleli yo molimo santu molimo na nzambe tobeleli yo seigneur oza nzambe mosungi ya kokamwa papa alobaki eza malamu ngai nakende oza nzambe nabongisela bino besika ete ya solo molimo santu aya ayeba kokamba azwa place yango tolobi lokumu ezonga epa na yo na mosala malamu oyo oza kosala mpo na ntina na bomoi na biso molimo na nkolo tolobi zwa lokumu merci merci na oyo oza kosala merci na bolingo na yo halleluya molimo mosantu yaka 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 Aleluya, aleluya. molimo mosantu yaka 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 yaka yakosala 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 yakosala Aleluya, aleluya. Molimo na Nkolo, Molimo Mosantu, Molimo na nguya nyonso aya asala kati na bomoi na biso. Amonisama, tomona loboko na ye, tomona presence na ye na oyo nyonso tokoyeba kosala, na oyo nyonso tokoyeba kosenga. Ye nde atalisa biso ke oyo ezali ntango ya malamu ya kosenga to oyo ezali ntango ya malamu kosenga te. Amen. Tosenga bisengela sengela te, ndeko na ngai. Landa ndenge Molimo Santu akoloba na yo. Zala na kati na oyo esili kozala intimite malamu na ye. Ye nde ayebi nini yo okoki koloba na bibebu na yo. Koforce motema na yo te. Koforce oyo esili kozala makanisi na yo te. Soki omipesi réellement epai na ye, ye akosala, ye akolobela yo na nzela na Yesu Masiya. Akotalisa nini ezali mposa na yo na libota na yo. Ayebi te osili kozala moto ya kokangama na kati na likambo songolo. Ayebi te ya solo babota na yo ezo kosala mobulu. Ayebi te ya solo ndeko moko quelque part alingeli yo malamu te. Boyokanaki malamu kasi makambo esimbaki te. Yo osili koyeba kotika na encadre ya solo te ya solo boza kaka camarade et puis bokabwani ndenge wana problème eza te. Mais ye kanda wana asili koyeba kozala na yango ntango nyonso. Akenda na ndako na nganga, asili koyeba koluka nganga mpe bakanga yo na kadena. Abosana na ye nyonso. Kasi ya solo Molimo Santu azali oyo adevoilaka nyonso. Ye nde akangolaka. E na ngonga oyo toza na kondima te solo akosala kati na bomoi na ndeko wana. Ndeko basili koyeba kokanga makambo na yo, oza kocomprendre te. E Molimo Santu akobundela yo. Mpo ete alobi aza avocat na biso. Akotika biso te. Toza na makambo ba sujet ebele ndeko na ngai. E Molimo Santu akoyeba kopesa biso nyonso esengeli tokoyeba kobondela na yango. Bien aimé, maladi ezali kozwa yo na likambo oyo oza koyeba te. Oza kokende epai na, na docteur, epai na médecin, kasi azomona maladi te. Eza oyo esili kozala makambo oyo monguna aza kotya kati na bana ya Nzambe. Alingi te ya solo ozala kimia, mpo soki oza na kimia okoyeba koprogresse na vie spirituelle na yo. Yango fo ayeba kobwaka bamaladi oyo toza koluka solution ezomonana. Banganga ba, minganga baza koluka bazozwa te, kasi ezali biloko ya molili. E Molimo Santu akosunga biso, tokoyeba kobondela mpo na nyonso wana tout au long ya veillée na, na, na jeûne na biso. Tokoyeba kotala makambo wana nyonso ntango ekomaka na prière de combat e tokobondela mpo na yango koyeba kokimisa nyonso oyo tozosala rappel kaka ndenge Molimo Santu azotalisa biso ete tozala bato na kobanga te, tozala bato ya kotia elikya te ya solo. Ngai likambo songolo oyo eza koderange bomoi na ngai, eza koderange mwana na ngai, eza koderange ya solo famille na ngai, eza koderange bandeko tozalaka na bango na lingomba. Pe ba ndeko nga na yebi ba camarade na ngai yo oyebi nini mikakatano baza ko passer na yango meme yo moko epai osili kozala e ndenge okoti retraite oyo e Molimo Santu aza ko accompagner yo ndeko na ngai. Amen. Aza kotika yo ata moke te. Yo nde peut-être ozotika ye na mwa distraction. Yango moi toza kozonga kaka na psaume 51 mpo na kosenga bolimbisi. Haleluya! Nzambe azwa lokumu na ntango nyonso. Nkolo akumbama na ye na oyo eza kosalama kati na bomoi na biso. E tokoyeba ko clôturer espace oyo mpo na kosenga susu bolimbisi na psaume 51, kotalisa Nzambe ete ya solo toza kaka basumuki. Ye nde akangola biso, ye asunga biso na nyonso na oyo ezali kokomela biso. Mpo tolingi topusana mpenza malamu, tosala oyo esengeli. Aleluya! Amen. Yango tokoyeba kotanga Psaume 51 lisusu, mpo te Nkolo ayokela biso mawa. Lokumu ezonga epai na yo. Aleluya! Totangi na nkombo na Yesu Masiya. Na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe ya Molimo Santu, tozotanga mokanda ya Psaume mpo na kosenga bolimbisi. O Nzambe, yo ozali motema boboto, yokela ngai mawa. Yo ozali motema mawa, longola masumu na ngai. Sukola ngai mpenza mobimba, mabe na ngai elongwa. Komisa ngai motema pembe, masumu na ngai esila. Solo nandimi ete nasali mabe, nazali kokanisa masumu na ngai ntango nyonso. Amen. Nasali, nasali masumu epai na yo, kaka epai na yo moko. Amen. Namemi ngambo na miso na yo. Amen. Makambo yo olobaka elakisaka makambo yo olobaka elakisaka te ozali bosembo. Amen. Ntango nyonso okataka makambo na ndenge ekoki. Amen. Ekoki. Ngai nabotama moto ya mabe. Amen. Banda na libumu ya mama na ngai nazali na masumu. Amen. Kasi yo olingaka makambo ya solo ezala na mitema ya bato. Amen. Ata nazali na molili opesaka ngai mayele. Amen. Longola ngai masumu nakoma peto. Amen. Sukola ngai nakoma motema pembe mpenza. Amen. Yo moto obukaki ngai mikuwa. Sala ete nayemba lisusu na esengo. Amen. Nabinela yo na esika moko na bato na yo. Amen. Kotala masumu oyo nasali te, longola mabe na ngai nyonso. Amen. O Nzambe, pesa ngai motema ya peto. Amen. Bongisa ngai nakoma moto ya sika. Amen. Kobengana ngai na miso na yo te. Amen. Kopimela ngai molimo na yo ya bosantu te. Amen. Salisa ngai nayoka lisusu esengo. Amen. Pesa ngai molimo na yo natosaka yo. Amen. Nakolakisa nzela na yo na bato ya masumu, mpe Amen. bato oyo babungaki bakozonga epai na yo. Epai na yo Ee Yesu. Nzambe mobikisi na ngai, Amen. kokatela ngai etumbu ya liwa te. Amen, Nasakola Nkolo. ndenge osali ngai bolamu. Amen. Nkolo, fungola monoko na ngai mpo nakoka kokumisa yo. Amen. Yo olingaka te napesa yo mabonza. Amen. Kozikisela yo banyama esepelisaka yo te. Amen. Mabonza oyo esepelisaka yo ezali komikitisa. Amen. Nzambe, yo oboyaka te moto oyo azali na mawa na motema. Amen. Pesa bolamu na mboka Sion. Amen. Mpe tonga lisusu lopango ya Yeruzaleme. Amen. Bongo okosepela na mabonza oyo bamemelaka yo na ndenge otindaki. Amen. Bakozikisela yo banyama na biloko ya bilanga. Amen. Bakopesa yo lisusu bangombe ya mibali na mesa na yo ya mabonza. Alleluia. Alleluia. O Alleluia. Nzambe, yo ozali motema boboto, yokela ngai mawa. Yokela nga mawa Yo ozali papa. motema mawa, longola masumu na ngai. Longola masumu na Sukola nga ngai mpenza Nkolo. mobimba mabe na ngai elongwa. Elongwa Komisa ngai Nkolo. motema pembe, masumu na ngai esila. Masumu Solo esila nandimi te papa. nasali mabe, nazali kokanisa masumu na ngai ntango nyonso. Amen Nkolo. Nasali masumu epai na yo, kaka epai na yo moko. Epai na yo Nalaki Yesu ngambo na Masiya. miso na yo. Amen Makambo oyo Nkolo. olobaka elakisaka te ozali bosembo. Amen. Ntango nyonso okataka makambo na ndenge ekoki. Amen. Ngai nabotama moto ya mabe, banda na libumu ya mama na ngai nazali na masumu. Amen. Kasi yo olingaka makambo ya solo ezala na mitema ya bato. Amen Ata Seigneur. nazali na molili, opesaka ngai mayele. Opesaka mayele papa. Longola ngai masumu nakoma peto. Nakoma Sukola peto ngai Nkolo. nakoma motema pembe mpenza. Amen Yo moto Nkolo. obukaki ngai mikuwa, sala ete nayemba lisusu na esengo. Nayemba na esengo Nabinela yo Nzambe. esika moko na bato na yo. Amen. Kotala masumu oyo nasali te. Oh Longola Yesu. mabe na ngai nyonso. Amen. Oh Nzambe, pesa ngai motema ya peto. Amen Bongisa ngai Seigneur. nakoma moto ya sika. Nakoma moto ya Kobengana sika ngai na miso papa. na yo te. Amen Kopimela ngai Nkolo. molimo na yo ya bosantu te. Amen Salisa Seigneur. ngai nayoka lisusu esengo. Nayoka Pesa ngai esengo. molimo na yo natosaka yo. Natosa yo Nakolakisa Nzambe na nzela na ngai. yo na bato ya masumu. Amen Mpe bato Nkolo. oyo babungaki bakozonga epai na yo. Bazonga epai na E yo Nzambe Yesu. mobikisi na ngai, Amen. kokatela ngai etumbu ya liwa te. Oh Yesu Nasakola nakufa ndenge te. osali ngai bolamu. Amen Nkolo, Seigneur. fungola monoko na ngai mpo nakoka kokumisa yo. Amen Yo Nkolo. olingaka te napesa yo mabonza. Amen. Kozikisela yo banyama esepelisaka yo te. Amen. Mabonza oyo esepelisaka yo ezali komikitisa. Amen Nzambe, Seigneur. yo oboyaka te moto oyo azali na mawa na motema. Amen. Pesa bolamu na mboka Sion. Amen. Etonga lisusu lopango ya Yeruzaleme. Amen Nkolo. Okosepela na mabonza oyo bamemelaka yo na ndenge otindaki. Amen. Bakozikisela yo banyama na biloko ya bilanga. Amen. Bakopesa yo lisusu bangombe ya mibali na mesa na yo ya mabonza. Alléluia. O Nzambe, yo ozali motema boboto, yokela ngai mawa. Yokela biso mawa Ozali papa. motema mawa, longola masumu na biso elongwa. Longola masumu na biso bana na yo Sukola biso papa. mpenza mabe na biso elongwa. Oh Yesu. Komisa biso motema pembe, masumu na biso esila. Amen Solo Seigneur. nandimi te tosali mabe, nazali tozali kokanisa masumu na biso ntango nyonso. Amen Nkolo. Tosali masumu epai na yo kaka epai na yo moko. Epai na yo Omemi Nkolo na ngambo na biso. miso na yo. Amen. Makambo yo olobaka elakisaka te ozali bosembo. Amen Ntango Seigneur. nyonso okataka makambo na ndenge ekoki. Amen. Biso tobotama na ngai ngai nabotama moto ya biso tobotama moto ya mabe. Amen. Banda na bato ya mabe banda na libumu ya mama na biso tozali Amen. na masumu. Kasi yo olingaka makambo ya solo ezala na mitema ya bato. Amen. Ata tozali na molili, opesaka biso mayele. Amen. Longola longola biso masumu tokoma peto. Tokoma peto Sukola Nkolo. biso tokoma motema pembe mpenza. Amen. Yo moto obukaki biso mikuwa, sala ete Toyemba lisusu na esengo. Toyemba na esengo, Tobinela yo Nkolo. esika moko na bato na yo. Amen. Kotala masumu oyo tosali te. Kotala Longola masumu mabe na na biso biso te, nyonso. Nzambe. O Amen. Nzambe, pesa biso motema ya peto. Amen. Bongisa biso tokoma bato ya sika. Amen. Kobengana biso na miso na yo te. Amen, Kopimela Seigneur. biso molimo na yo ya bosantu te. Amen. Salisa biso toyoka lisusu esengo. Toyoka Pesa esengo, biso Nkolo. molimo na yo totosaka yo. Amen. Tokolakisa nzela na yo na bato ya masumu. Amen. Mpe bato oyo babungaki bakozonga epai na yo. Epai na yo, O Yesu. Nzambe mobikisi na biso. Amen. Kokatela biso etumbu ya liwa te. Amen, Nkolo. Nasakola ndenge, tosakola ndenge osali biso bolamu. Amen. Nkolo, fungola monoko na biso mpo tokoka kokumisa yo. Amen, Nkolo. Olingaka te topesa yo mabonza. Amen. Kozikisela yo banyama esepelisaka yo te. Amen. Mabonza oyo esepelisaka yo ezali komikitisa. Amen. Nzambe, yo oboyaka te bato oyo bazali na mawa na mitema. Amen. Pesa bolamu na mboka Sion mpe tonga lisusu lopango ya Yeruzaleme. Amen. Bongo okosepela na mabonza oyo bamemelaka yo ndenge otindaki. Amen. Kozikisela yo banyama na biloko ya bilanga. Amen. Bakopesa yo lisusu bangombe ya mibali na mesa na yo ya mabonza. Alleluia. O Nzambe, yo ozali motema boboto, yokela biso mawa. Yoka mawa, Yo ozali Papa. motema mawa, longola masumu na biso. Bongola masumu, Longola biso Papa. mpenza mobimba mabe na biso elongwa. Amen, Komisa Nkolo. biso motema pembe, masumu na biso esila. Amen. Solo tondimi te tosali mabe. Amen. Tozali kokanisa masumu na biso ntango nyonso. Amen, Nkolo. Tosali masumu epai na yo kaka epai na yo moko. Amen, Tomemi Seigneur. ngambo na miso na yo. Amen. Makambo yo olobaka elakisaka te ozali bosembo. Ntango nyonso okataka makambo na ndenge ekoki. Biso tobotama bato ya mabe. Banda na libumu ya mama na biso tozali na masumu. Amen. Kasi yo olingaka makambo ya solo ezala na mitema ya bato. Amen. Ata tozali na molili, opesaka biso mayele. Amen. Longola, longola biso, longola masumu na biso tokoma peto. Tokoma Sokola peto, biso Nkolo. tokoma motema pembe mpenza. Amen. Yo moto obukaki biso mikuwa, sala ete toyemba lisusu na esengo. Toyemba na esengo, Tobinela yo Nkolo. esika moko na bato na yo. Amen. Kotala masumu oyo tosali te. Amen. Longola mabe na biso nyonso. Amen. O Nzambe, pesa biso motema ya peto. Amen. Bongisa biso tokoma moto, bato ya sika. Amen. Kobengana biso na miso na yo te. Amen. Kopimela biso molimo na yo ya bosantu te. Amen. Salisa biso toyoka lisusu esengo. Toyoka Pesa esengo, biso Nkolo. molimo na yo totosaka yo. Amen. Kolakisa nzela na yo na bato ya masumu. Amen. Mpe bato oyo babungaki bakozonga epai na yo. Amen. E Nzambe mobikisi na biso, kokatela biso etumbu ya liwa te. Amen. Tosakola ndenge osali biso bolamu. Amen. Nkolo, fungola monoko na biso mpo tokoka kokumisa yo. Tokumisa yo, Yesu. Olingaka te topesa yo mabonza. Amen. Kozikisela yo banyama esepelisaka yo te. Amen, Mabonza Nkolo. oyo esepelisaka yo ezali komikitisa. Amen. O Nzambe, yo, yo oboyaka, oboyaka te bato oyo bazali na mawa na motema. Amen. Pesa bolamu na mboka Sion, mpe Amen. tonga lisusu lopango ya Yeruzaleme. Amen. Bongo okosepela na mabonza oyo bamemelaka yo ndenge otindaki. Amen. Bakozikisela yo banyama na biloko ya bilanga. Amen. Bakopesa yo lisusu bangombe ya mibali na mesa na yo ya mabonza. Alleluia. Lokumu ezonga epai na Nkolo. Amen. Nzambe ekumbama na yo na ngonga kitoko lisusu opesi biso bana na yo. Amen. Nzambe na lola, esolo tokoyeba kobakisa lisusu oyo psaume 32 oyo mpona kotalisa solo esengo oyo ezali kati na bomoi na biso, lolenge oyo ondimi masumu na biso na ndenge oyo osili koyeba kolimbisa biso na nyonso. Alleluya. Amen. Tolobi boye na psaume 32, balobi esengo na moto oyo Yawe alimbisi. Amen. Esengo na moto oyo Yawe alimbisi Amen. mpe alongoli masumu na ye. Amen. Esengo na moto oyo Yawe akamati lokola moto ya mabe lisusu te. Amen. Mpe oyo akozala na makanisi ya lokuta te. Amen. Yawe, tango tozalaki kondima mabe na biso te, makasi na biso ezalaki kosila na kolela mikolo nyonso. Amen. Pamba te butu moi Nkolo ozalaki kopesa biso etumbu. Amen. Tokaukaki ndenge matiti ekaukaka na moi makasi. Amen. Kasi na totikaki kobomba masumu na biso. Amen. Toyaki kondima Nkolo, toloba toye nde kondima mabe na biso epai na miso. Amen. Tolobi te ya solo. Tomemi ngambo, esengeli tobimisa polele mabe na biso liboso na yo, Nkolo. Amen. Bongo yo olimbisi masumu na biso. Olimbisi biso, Nkolo. Yango wana bato na yo, Nkolo, basengeli kobondela epai na yo. Amen. Ntango bazali komona mpasi. Amen. Ndeko na ngai, esengeli ntango nyonso mikumba esili koyela yo, yaka mpa na Nkolo Yesu Masiya, okabela yango ye, opesa ye ye yango, ye nde azwa responsabilité na yango. Alobi oyo azali komona te ya solo amoni akomi kilo mpe ya solo aza komikoka lisusu te, aya epai na ye. Nkolo Yesu Masiya akokamba, akosunga yango. Na ntango oyo toza na esengo wana, Nkolo Yesu Masiya azo kozwa mikumba na biso. Amen. Aleluya. Yo Yawe ozali esika tokoki kobombama. Amen. Obatelaka biso na ntango ya mpasi. Amen. Tokoganga na esengo mpo obikisi biso na ntango oyo lisusu. Amen. Yawe alobi, ngai nakopesa bino mayele mpe nakolakisa bino nzela oyo bokoki kolanda. Amen. Nakopesa bino batoli, nakobanda kotala bino. Amen. Bongo mabe moko te ekoyela biso. Amen. Tozala mibulu te lokola bampunda oyo ezanga mayele. Amen. Oyo bakangaka ebende na minoko na bango mpo etomboka te. Amen. Nkolo aza kokebisa biso tozala bato ya botosi. Tozala bato oyo tokoyoka mpe tosala likambo. Ntango nyonso tobalusaka solo lolemo na biso sept fois. Oyo ezali signe ya perfection, c'est-à-dire que tomikoki mpo te tosala likambo. Yango wana Nkolo aza kosepela na biso ndenge wana. Alobi tozala lokola ba oyo baza mutu makasi te, ba oyo esengeli bakanga ye mpenza mpo te asala mobulu te. Me biso tozala bana botosi, bana oyo bayokaka mokonzi na bango ntango abelelaka. Biso toyokaka, tolobaka, Nkolo, biso bana na yo, toyeba na yo. Amen. Abi bato ya mabe bazwaka bampasi mingi. Amen. Kasi bolingo ya Yawe ebatelaka bato oyo Nkolo aza koyeba kopesa mpo na bango. Amen. Bino bato ya bosembo, bosepela mpo na Yawe na bino. Amen. Bino nyonso bato botosaka ye, boganga na esengo. Alléluia. Alléluia. Togangi na esengo, tolobi Nkolo aza malamu. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia, le roi des rois, le seigneur des seigneurs, alléluia. Nzambe atonda bolingo, Nzambe atonda malamu. Mama sanjola mana o papa, oza Nzambe na bango. Tobondeli, tobondeli na ntango ekoremercie Nzambe ndenge asali kozala na biso na ngonga ya 9 heures lisusu. Asimbi biso, atambwisi biso, asali te ya solo Molimo Santu ye nde azwa contrôle na nyonso. Ndenge tobandi susu makambo, ye nde azala motambwisi oyo esengeli mpo te ya solo tozala balongi. Tobondeli ndeko na nga na kombo na Yesu. Na kombo Tata, Mwana mpe ya Molimo Santu, Nkolo na bomoi papa, toye epai na yo papa kopesa yo su merci papa, lolenge ozalaki na biso papa na ntango oyo papa, lolenge oza na biso na ntango oyo ya bapriere oyo papa, Nkolo kumama sanjolama na yo papa, topamboli yo, tokumisi yo, tonetoli yo, Molimo na Nzambe papa, tobeleli yo Nkolo na bankolo, tobeleli yo Nzambe ya banzambe, o Nkolo na bomoi papa, topamboli yo Seigneur na ntango oyo papa, kumama sanjolama, oza Nzambe na bomoi papa, oza bikamwa Seigneur, Nkolo topamboli yo papa, ndenge ozoyoka mabondeli na biso papa, ndenge oza présent na biso papa, merci Saint Esprit mpona présence na yo papa, merci mpona présence na yo kati na ndeko moko na moko papa, topamboli présence na yo Saint Esprit, kumama sanjolama, Molimo Santu topamboli yo, topamboli yo Saint Esprit mpona nyonso ozosala papa, zwa lokumu Saint Esprit, zwa lokumu Nkolo na bankolo, zwa lokumu Nzambe wa nzambe Tozala na papa, kondima ndenge Hebre 11 ezotalisa biso te ya solo, tonetoli yo soki Seigneur, totondisami kati na kondima mokonzi na ya solo, bomoi tokomona papa, makambo ya zwa pole, lokumu, tokomona oyo ya zwa minene lokumu oyo ozali papa, kobombela biso. kumama Merci sanjolama, mpo ya solo Molimo Santu alleluya. akosunga biso nyonso ekende lolenge esengeli na nzela na yo. Haleluya, haleluya. Alléluia. Alléluia. Totie nzembo moko mpo tocontinue prière na biso ya 9 oyo. Totie nzembo moko. Eh Yahweh, eh Yahweh, yokumama. Eh Yahweh, eh Yahweh, yokumama na yo. Eh Yahweh, eh Yahweh, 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 okumama. Mokonzi na Yuda, Nzambe malamu, yokumama. Mobali ya libala, lolenge ya kumama na yo. Hey Yahweh, Yahweh, okumama. Hey Yahweh, Yahweh, okumama. Milele, milele, Mungu wa baraka ni Yesu we. Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu we. Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu we. Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu we. Wa milele, wa milele, Mungu wa mapendo ni Bwana Yesu. Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu we. Wa milele, wa milele, Mungu wa ushindi ni Yesu we. Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu we. Wa milele, wa milele, Mungu wa huruma ni Yesu we. Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu we. Wa milele, wa milele, Mungu wa ushindi ni Yesu we. Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu we. Wa milele, wa milele, Mungu wa mapendo ni Bwana Yesu Wa we. milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu Oh, we. Mungu wa baraka. Ni Yesu we. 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 Masia kumama. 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 Biso pe tokolonga. Biso pe tokolonga. Tokolonga lokola Yesu. Tokolonga lokola Yesu. Tokolonga lokola Yesu. Tokolonga lokola Yesu. Biso pe tokolonga. Biso pe tokolonga. Tokolonga lokola Yesu. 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 Biso pe tokolonga. Alléluia. Alléluia, alléluia, alléluia. Amen, amen, amen. Amen. Nde Nzambe na bomoi oyo alembaka te, alalaka te, nkombo na ye ezali Yawe na bibele. Bandeko na ngai, na ngonga oyo tokoyeba na kobondela po ete lolenge Nzambe alobaki na biso ete lolenge tozokota jeune oyo, tozala tofongola bato oyo tokanga na mitema na biso. Tokanga bato na mitema na biso oyo toyebi tokanga bango, mpe na oyo toyebi te ke tokanga bato wana. Yango tokoke kobondela na ntango oyo. Oyebisa Nzambe, loba: Kolo, kokanga bato na mitema, ta mosusu tokoki kocomprendre yango te. Elingi koloba, exemple nazopesa kaka, oza ta mosusu na tata mwasi moko boye, lere ozalaki kokola, oke kosenga ye mbongo ya minerval, apimelaka yo mbongo ya minerval. Lelo oyo yo okola, ata tata mwasi wana aza na pasi, ata nini, yo oloba kaka likambo wana, olimbisaka yango te, olobaka yango kaka: "Ah, ye mpenza nakenda kosenga mbongo ya minerval, aboyaka." Okanga ye na motema na yo. Tata mwasi wana, ta mosusu alinga abika mo abika te mpo na maloba na yo. Lolenge okanga, il faut kofongola bato oyo tokanga na mitema, bato oyo basala biso mabe, etikala biso kaka na mitema na biso, tofongola bato wana. Soki oyebi mutu oyo yo kanga, soki oyebi mutu oyo yo kanga, surtout ba oyo bas, mingi tokangaka bato basala biso mabe, bato basala biso ba, malamu mpo tokanga bango eza mwa mpasi wana. Ma fo ozala ndoki mpenza oyo olokaka bato mpenza, oza consciente vraiment ke oza ndoki wana nde okokanga na bato basala yo malamu. Me biso tokangaka mingi bato basala biso mabe. Odefisa biloko na yo, moto adefa yo mbongo, okomaka ye banda niongo na nga wana, ye banda niongo na nga, limbisa ye, limbisa ye mpo akozanga bokonzi ya likolo kaka mpo na niongo na wana lokola olobelaka yango. Me soki yo olimbisi ye, Nzambe akosala justice na ye, ayebi ndenge akosala, ayebi ndenge akozwa mbongo na poshe ya moto wana ye apesi mpa na yo mpo moto wana ase libere. Mais lokola yo olobaka maloba osala justice yo moko, yango wana toloba Nzambe limbisa, limbisa nga, nafongoli lelo, nafongoli bato oyo nyonso nakanga. Soki oyebi motu moko oyo kombo ezomata yo, loba yango, loba yango. Tozobondela na ntango oyo, yebisa Nzambe ofongola ba, ofongoli bato oyo nyonso oyokanga. Loba nalimbisi bango Nkolo, nalimbisi bango, yo mpe papa limbisa bango. Soki makambo oyo basala ngai ya mabe elingaki ezangisa bango bokonzi ya likolo, Nkolo limbisa, limbisa, limbisa bango mpe nakangaki bango na singa mpo Bible elobi na biso na, na, na Esaïe 58 wana Nzambe azosenga na biso tofongola bato oyo tokanga na singa. Le yo ozoloba kaka likambo oyo asala oyo ya mabe, spirituellement okangi ye na singa. Lelo soki enlèvement ye akokende te mpo asalaki yo mabe. Singa wana ekobima ekangi ye, ebendi ye. Acomprendre te, azomata singa moko ezobenda ye. Kolo oyo nini? Nga robe na ngai eza pembe mais singa oyo ezobenda nga nini? Bakotalisa baloba tala mutu wana osalaka ye mabe, odefaka eloko na ye, ye moko asala justice. Justice wana sikoyo lokola ozonga te osenga ye bolimbisi, yango wana ezokokanga yo. Yango wana biso deja to libere bato wana mpo Nzambe akotuna biso na bato oyo tokozangisa bokonzi ya likolo. Tobondeli, aleluya, aleluya. Yo mpe ndeko oyo ozolanda, banda kobondela, banda kobondela, libere bato oyo okanga, libere bato oyo okanga. O Nkolo na bomoi papa, toye epai na yo Nkolo, toye epai na yo papa, toye liboso na trone na yo papa, kosenga bolimbisi papa, mpo ete toza na mposa tolibere bato oyo nyonso biso tokanga papa. Nkolo, limbisa biso lolenge tokangaki bango papa, toyebaki te papa ete tozokanga bango, tozozangisa bango bokonzi ya likolo papa. Nkolo limbisa papa, limbisa, limbisa papa, fongola, nafongoli papa bato nakangaki papa, bato badefanga biloko bafuta mbongo te papa. Nkolo na libere bango papa, soki nalobaki papa lolenge badefa mbongo na nga bafuta te, e Nkolo nafongoli bango, nafongoli bato nyonso papa oyo nadefisaki bambongo bafuta te, nafongoli bango Nkolo, nalimbisi bango papa, nalimbisi bango Nkolo na bomoi, nalimbisi bango papa, yo mpe limbisa bango, yo mpe limbisa bango Seigneur. Bato nyonso basala nga mabe papa, Nkolo na ngonga oyo nalimbisi bango papa, bazwa bolimbisi papa, bazwa bolimbisi papa, e Nkolo papa, naye epai na yo, toye epai na yo biso bana na yo papa, mona biso papa, tozofongola Seigneur baoyo bapimelaki biso nde tozalaki na pasi, bapimelaki biso bambonga minerval papa, Nkolo tofongoli bango papa, tofongoli bango Seigneur, baoyo basala ba, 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 tosalaki bolamu bango bazongiselaki biso mabe. Nkolo papa, tofongoli bango papa, limbisa bango papa, limbisa bango papa. Nkolo tofongoli bango papa, bafungwama, bafungwama papa, po ete biso tokota jeune oyo papa, po ete yo yoka biso na jeune oyo papa. Yango wana Nkolo tofongoli bato tokangaki na mitema papa, tozofongola bango papa, bafungwama, bafungwama Nkolo, bafungwama Nkolo, basingo tokangaki bango papa, tokati yango papa, Tokati basinga wana ekatana, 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 e Nkolo na bomoi papa, Nzambe na lola papa, Nkolo longola, longola papa, masumu wana kati na bana na yo papa, longola masumu wana kati na bana na yo, po ete biso tolimbisi bango papa, yo mpe limbisa bango Nkolo, limbisa bango, kutana na bango Seigneur, bamona bokonzi na yo papa, e Nkolo na bomoi papa, oza Nzambe, oza bikamwa, alleluia, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, oza Nzambe na bomoi papa, oza bikamwa, oza elonga, o Nkolo na bomoi, tofongoli bato wana papa, bafungwama papa, bafungwama Nkolo na nga papa, o Seigneur, alleluia, oza Nzambe, oza bikamwa. Aleluya, oza Nzambe na bomoi. Solo tofongoli bato basala ye biso mabe. Aleluya, aleluya. Bandeko, na ntango oyo tozobondela mpo na bato balokaki biso, toza na tokutana na bafamille na bandeko oyo tobotama mpe na bango ba camarade ya entourage ozalaki malamu na ye me na butu ozomone kaka ye nde moto ayaka kosala yo mabe nzambe soki arevelaki yo ke eza motu boye asalako mabe arevelaki yo te mpo yo oyina ye arevelaki yo peut-être mpo yo oyeba esika bitumba na yo ezowuta mpo ete oyeba kobondela mpo ete oyeba lolenge nini okozala na ye me arevelaki yo te mpo oyina ye okanga ye na motema na yo Loba, Nzambe, bato nyonso balokaki ngai, baoyo nyonso bakendaki na nganga, bafoto na ngai bamemaki na banganga mpo ete basala ngai mabe, babwakelaki ngai bamaladi. Nkolo, nalimbisi bango, nalimbisi bango, nafongoli bango. Baoyo nyonso balukaki ngai nakufa, nakomaki na liwa, namonaki pasi makasi, nabelaki maladi oyo makasi. Baoyo babwakelaki ngai mbasu, baoyo basalaki ba, ba ete naleka na operation ya monene 3 mois na mbeto hopital, namonaki pasi. Après lere oye koyeba ete ezalaki noko na yo wana moto asalaki yo bongo, okanga ye na motema na yo. Loba, Nzambe, nafongoli ye, nafongoli ye. Soki aza mwana na yo papa, sunga ye atika kindoki, alongwa na kindoki. Baoyo nyonso bakendaki mpa nganga mpo ete basala yo mabe, loba, Nzambe, nalimbisi bango. Yo revelaki ngai bango. Nayebaki te ke orevelaki ngai bango mpo ete nayeba bitumba na ngai esika ezowuta. Me ngai nayinaki bango. Nakoma koloba mabe mpo na bango. Natindelaki bango ba mauvais sort, ba, ba, ba retour ya expediteur. Natindelaki yango bango, lelo bakangama bakoma maladi. Mpo ye alokaki yo. Yango yo mpe obondeli obi ete oh, oh, osali justice na yo ndeko na ngai. Obi ete nazongiseli ye maladi na ye oyo abwakeli nga. Yo mpe oloki, yo mpe okomi ndoki. Lokola monoko ya mwana Nzambe eza soki olobi, surtout soki oza na raison na ekosalama. Bato misusu bazobela lelo mpo na balokaki yo, yo ozongiselaki bango retour expediteur, yango lelo bakoma maladi maladi. Loba Nzambe, nafongoli bango, nalimbisi bango, babika esika bayali, babika. Nga nafongoli bango. Yo moko Nzambe sala justice. Soki baboyi na bango kotika kindoki wana eza problème na yo na, na problème na bango na yo. Na ngai lelo nde nazoloba boye na na posa prière na ngai nazokota ya 7 jours na ngai oyo ekende perte te. Nalongoli nafongoli bato wana. Nafongoli bango po ete toza na mokili oyo toza na mokili oyo ya bitumba. Bitumba ntango mosusu eyelaki yo a partir ya bitumba wana ya maladi oyo babwakelaki yo, Nzambe na yo apermetaki yango ekota kati na nzoto na yo mpo aguerir yo, mpo gloire na ye emonana kati na yo, mais ososolaki yango te. Nzambe wana abikisa yo, mbesi okufa mpo moto wana alingaka yo okufa. Se abikisa yo, mais leo yo ozongisa maladi wana kuna ti lelo ye aza kaka wana. Lokola Nzambe ayokaka libondeli ne te mpo aza moto na masumu, azobika te, ezosenga yo nde fo libere ye. Loba nalimbisi bandoki nyonso basala ye nga mabe, nalimbisi bango, nafongoli bango ba, ba, ba retour expediteur natindela bango, Nkolo nalongoli yango. Tobondeli na kombo ya Tata, Mwana mpe ya Molimo Santu. O Nzambe na bomoi, Mokonzi akokamwa papa. Nkolo tala ngai mwana o papa, naye liboso na yo papa, naye liboso na yo Nkolo na bankolo, naye liboso na yo Nzamba banzambe papa. Tala bato oyo ngai nakanga papa, tala bato oyo ngai nakanga, baoyo ngai nasalaki bolamu papa, bazongiselaki ngai mabe Seigneur. O Nkolo na bomoi, nazongiselaki bango retour, retour expediteur papa. Lelo oyo bakoma na bapasi, bakoma na maladi maladi, bakoma na badifficulté papa. Nkolo, nasengi papa, nalimbisi bango papa, yo mpe limbisa bango. Nalimbisi bango mpo na mabe basalaki nga papa. Nayebaki te yo nde moto opermetaki yango papa, mpo ete gwa na yo emonisama papa. Yango wana Nkolo nasengi, limbisa bango, limbisa ngai Nzambe, limbisa mpe bango papa, bazwa bolimbisa masumu papa, balimbisama na mabunga na bango papa. Oh Seigneur, na libere bango papa, limbisa nga nde nakangaki bango papa, limbisa nga papa, basalaki nga mabe, bayaki koloka ngai, nayaki koyeba ete parmi bandoki oyo balokaka, oyo baloka yango balingi nga bolamu te, bango mpe baa na kati papa. Nkolo, nalobaki Seigneur mpo na bango Seigneur, nazongiselaki bango retour expéditeur. Oh Seigneur, lelo oyo oh, papa Seigneur, nafongoli bango bafreshe oyo babwakelaki nga papa, oyo nazongiselaki bango, nalongoli yango papa. Oh Seigneur, sala na yo papa, sala na yo papa, limbisa bango, limbisa bango papa, makambo nyonso nga moko nasalaki justice papa. E eh, Nzambe na bomoi papa, lelo nasosoli, lelo nasosoli, lelo nasosoli ete e kolo na bomoi papa, o oh, kolo nasosoli ete bato mosusu bazosufri mpo na ngai papa, kolo nalongoli yango papa, elongwa souffrance oyo ezwa bango papa, elongwa kolo na ngai, elongwa o oh, Seigneur, alleluya, oza Nzambe na bomoi, alleluya, o oh, Seigneur, oza Nzambe, alleluya, o oh, Seigneur, sala na o papa, nalimbisi bango nyonso, alleluya. Alleluia. Ndeko na nga tozobondelaka na sujet wana toyebisa Nzambe. Bato mosusu batindelaka yo ba flèche ba flèche wana batindelaki yo elingaki ekota, ozongisaki yo na retour expéditeur. Lokola oza mwana Nzambe, maloba no eza na nguya, ekende ekota bango na mitema, bakóma na baproblème ya mitema, misusu mpe bakufa. Yango tokoyebisa Nzambe ete eza na bana Nzambe oyo bakufaki mpo ete balokaki biso nde biso le tozongisaki. Mutu nyonso azolukela nga liwa, ye moko akufa. Bakufa ebele sans que bazwa temps ya kobongola mitema. Ok, Bible elobi na biso ete Nzambe alingaka liwa ya moto na masumu te. Pourquoi Nzambe alingaka liwa ya moto ya masumu te? Mpo ayebi ete mutu wana, puisque azowumela na mokili, akozwa ngolu abika, atika mabe. Me yo okataki vie na ye mponi ye atindelaki yo flèche eboma yo, yo mpe ozongiselaki, ekendaki mpe ebomaki ye. Bakufaki lelo, bakenda na séjour de mort kuna, bazosouffrir na lieu de tourment kuna. Toyebisa Nzambe alimbisa biso mpo na bango, ekóma déjà trop tard mpo na bango. Nzambe alimbisa biso mpo tobomaki bato, toza na makila bato na maboko. Na Esaïe 58 elobi na Bible elobi na biso ete mabondeli na biso Nzambe azoyoka te mpo toza na makila na maboko. Yango toyebisa Nzambe ete bato oyo tobomaki sans le savoir, tobomaki bango mpo bango balingaki baboma biso, biso tobomi bango. Nzambe ma, ozomona maboko na biso na makila papa, sukula maboko na biso, maboko na biso esukwa makolo, petola biso papa, limbisa biso lolenge tobomaki bato. Nzambe alobi ete ata obomi bato 1000, ata 100 000, soki oye kaka osengi bolimbisi, baangelu na lola babeti maboko, basepeli mpo na yo. Yango wana tosenga bolimbisi mpo toboma bato, toza bandoki, baassassin, tobomaki bato oyo bakufaki, bazalaki bademo te, bakufaki. Yango wana tokokende na kosenga bolimbisi mpo ete toya babomi, tobomaki. Nkolo apetola maboko na biso na makila na ye. Baflèche oyo totindela bato ti lelo bakóma baproblème ya mitema, bakóma na baproblème na makolo, na bagenou. Baoyo batindelaki biso minduki ya molimo, masasi ya molimo babetaki biso, tozongisaki yango, ekota bango, bakóma na baproblème ya makolo. Tobondela Nzambe akangola bango, Nzambe akangola bango mpo toza baloki, tozoloka na façon oyo tosengeli te, mpo justice ya Nzambe efale esala. Tobondeli na sujet wana. Aleluya. O Kolo na bomoi papa, tala biso toye epai na yo papa, tala maboko na biso etondi na makila papa, tala biso papa. Nzambe sukola maboko na biso papa, po ete tobomaki sans le savoir papa, totiaki bato ba flèche sans le savoir kolo na bomoi, bato oyo batindelaki biso ba flèche papa, po ete eboma biso kolo, tozongisaki yango na retour expéditeur papa, ekendaki ebomaki bango papa, yango kolo tosengi olimbisa biso na bato nyonso oyo biso tobomaki, na bato nyonso bakufaki po ete balokaki biso kolo, tosengi olimbisa, limbisa biso bana na yo papa. Tosengi olimbisa biso, tosengi olimbisa papa, limbisa papa, toye epai na yo kolo papa, tolingi yo petola biso maboko na biso, tozala peto, tozala peto papa, tozala peto kolo na bomoi papa. Bato mosusu lelo bazokobela papa, po ete biso bato tosalaki bango mabe, tozongiselaki bango mabe na bango papa. E kolo na bomoi papa, yango tosengi papa yo gueri bango papa mpo biso to oh seigneur gueri bango papa bazwa guérison papa babika babika papa oza nzambe na bomoi oza bikamwa papa oh seigneur toye epai na yo papa petola maboko na biso papa na makila na yo papa na makila na yo maboko na biso epetolama seigneur tobenga masusu basassin ba, ba te na misu na yo papa oyo oh, kolo na bomoi tobeleli yo papa oza nzambe mosungi ya kokamwa le roi des rois le seigneur des seigneurs alleluya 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 wana tokoyeba na kobondela Toyebisa Nzambe ete Ye alobi ete kala mingi te azoya kozwa eglise. Toyebisa Nzambe ete tolingi to rate te. Sujet na biso principal oyo tokoteli mabondeli oyo mpo ete to rate bokonzi ya likolo te. Bandeko na biso ba rate te. Bana na biso ba rate te, entourage na biso ba rate te. Yango tokobondela na ntango oyo toyebisa Nzambe, Papa, soki eloko moko oyo ezokanga nga mpo ete lelo soki yo oye kozwa eglise nga namata te, Nkolo longola. Longola yango kati na ngai. Longola semence monguna Satana asemaki kati na nga, oyo ya kindoki inconscient oyo eza kati na ngai. Longola yango papa, nakangolama, nakangolama. Naa na mposa nakangolama mpo ete Nzambe aza na mposa abeta bana na ye ba cache mpe azobeta bana na ye ba cache. Mais soki kindoki inconsciente eza kati na yo eke yango nde moto ezokokanga Nzambe mpo ete abeta yo cache te, mpo kindoki wana ezotika yo na eloko moko oyo yango ezotika yo na yango. Yango wana to touche na source na yango. Likambo oyo yo osalaka okokaka ko, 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 mabe oyo osalaka okokaka kolongwa na yango te. Nzoka source na yango eza kindoki ya conscience oyo batia kati na motema na yo. Toyebisa Nzambe alongola yango, apetola mitema na biso, tokangolama, tokangolama na kindoki mpe sema eloko wana oyo kindoki ememela biso, tolongwa na yango. Tobondeli, aleluya. Nkolo na bankolo, toye liboso na yo papa, tozobondela epai na yo Nzambe mpuntulendo papa, mona bana na yo, mona bana na yo papa, tala bana na yo papa, toza na posa papa, tomona bokonzi na yo, tolingi te kokende kozika moto papa, po ete tokokoka moto wana te papa, yango tolobi ete toza na posa na yo Nkolo, tobika. Toza na posa na yo papa kolo, longola kindoki inconscient oyo eza kati na biso bana na yo papa, longola yango, longola po ete yango nde ezokoempeshe yo Seigneur, po ete obeta biso kashe na yo te papa. Yango wana kolo tobeleli yo papa, longola yango papa, longola kindoki kati na bana na yo papa, longola kindoki kati na bana na yo papa, semasi ya monguna satana oyo atie kati na bana na yo papa. Nkolo longola yango papa, elongwa elongwa papa, pe eloko nyonso kindoki ya conseil ezotinda bana na yo basala papa, kangola papa bana na yo bakangolama Seigneur, oza Nzambe mosungi ya kokamwa papa, longola yango, longola kindoki ya conscient, longola yango, longola papa, kangola kangola, oza Nzambe mosungi ya kokamwa, le roi des rois, oza Nzambe, alleluia. Wana ndeko tobondela, yebisa Nzambe ete mpo ete Bible elobi na biso tobondela mpe mpo na bato mosusu, bana Nzambe mosusu. Yango tobondela, tokoyebisa Nzambe ete ngolu oyo ye asali biso, tozokota na jeune oyo, tokoti na jeune et prière oyo, na mabondeli oyo tokoti mpo ete biso tobika. Asala yango mpe bana na esika bazali, baoyo baza ya kokangama, oyo bakangi bato na mitema, oyo baza na bakindoki kati na bango. Nzambe asala mpe elongwa kati na bango, babika, bakangolama. Mabota na biso, bandeko na biso tobotami na bango, bakangolama, bakangolama. Bana na biso bakangolama. Eloko nyonso oyo ezokokanga mpo ete bana bazala enleve te, Nkolo akangola. Tobondeli mpo na bato mosusu mpe lokola. Alleluia. O Nkolo na bomoi Papa, toye kotika mabo, ba, ba, bandeko na biso na maboko na yo Papa. Nzambe mona moko na moko esika bazwami Papa. Nkolo kangola bango, kangola bango na kindoki Papa. Longola bango na kindoki Papa. Na ba oyo baza conscient, na ba oyo baza conscient te Papa. Nzambe kangola, kangola Papa. Oza Nzambe mokangoli papa, kotika te Seigneur, bana na biso papa bazanga bokonzi ya likolo papa, kotika te Seigneur, mibali na biso bazanga bokonzi ya likolo papa, kotika te Seigneur, basi na biso bazanga bokonzi ya likolo papa, kotika te papa, bandeko na biso bazanga bokonzi ya likolo papa, kolokutana na moko na moko papa. mpo ete kozala esengo papa na bokonzi ya likolo tokutani na, na bango papa ekozala esengo papa yango wana nkolo tobeleli yo papa sala na yo oza nzambe mosungi ya kokamwa topamboli yo tokumisi yo aleluya oza nzambe aleluya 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 Wana tobondela lisusu, toyebisa Nzambe ete na temps oyo nyonso ya sept jours oyo biso tokoti mabondeli, Nkolo azala na biso, tokatana te na nzela, Saint Esprit asunga biso, tokatana te. Oyo nyonso tokangi, mpo ete Bible ebi okangi, ekangami na se, ekangami na likolo. Soki tokangi, tokolia te, tokomela te. Soki toka, eloko nyonso tokangi esalamela bongo. Saint Esprit apesa biso makasi Mpo ete tokatana te na nzela, tobondeli, Alleluia. O Nkolo na bomoi, Papa, Nkolo, tala na temps oyo, Papa, biso tokoti mabondeli oyo kino seti jour tokosala, Papa. Nzambe, sunga biso, Papa, tokatana na nzela te, Papa. Sunga biso, Papa, Nkolo, sunga biso, Papa. E Nkolo na bomoi, Seigneur, toye koluka elongi na yo papa toyebi ete tokobima lolenge toyelaki te seigneur mona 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 biso papa oza nzambe mosungi ya kokamwa topamboli yo tokumisi yo papa zwa na yo lokumu lelo lobi mpe libela na libela oza nzambe okotikala nzambe le roi des rois le seigneur des seigneurs nzambe banzambe papa Oh kolo papa sala papa sunga bana na yo papa sunga bana na yo kolo bakatana na nzela te papa oyo nyonso abandaki jeune oyo papa akatana na nzela te papa tobeleli yo kolo na bankolo tobeleli yo nzamba banzambe papa sala na yo papa oza bikamwa topamboli yo tokumisi yo papa zwa lokumu lelo lobi mpe libela na libela oza nzambe Aleluya. Na komba Tata Mwana mpe ya Molimo Santu. Aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya. Wana tokosenga na bato misato oyo bazala touche par le Saint-Esprit babondela mpo na ba sujet oyo tosi kobondela nango na ntango oyo. Bato baza touche par le Saint-Esprit bamatisa mongongo, bamatisa prière oyo tozobondela, bamatisa yango epai na Nkolo. Prière oyo tosili kobondela lolenge Bible ebi to prier sans cesse, to, sans cesse tobondeli, toza na kondima ete Nzambe ayoki biso, mais tobondela lisusu mpo na ba sujet wana. Tosengi na bato misato oyo alingi asala abeti maboko mpo ete ezala na desordre te. Allez. Sali prière. Alléluia. Biso ba misusu tozwi position ya kofanda, c'est mieux tofanda na bakiti po kala te tokota na partage. Oyo akobondela afukami, oyo akobondela akofukama soki makolo eza makasi. Nzambe Tata, Mokonzi ya likolo na se, napamboli nkombo na yo mpo obongi na lokumu. Napesi yo merci Nzambe mpo na ntango oyo okomisi biso lisusu na presence na yo. Zwa na yo lokumu Nkolo, okumbama na yo, mobali ya libala oyo akoya kozwa mwasi oyo akosukola elamba na ye oyo akoya kozwa eglise oyo ekozala sans tache ni ride ni quelque chose de semblable. E Nkolo, napesi yo merci mpo oza Nzambe malamu. Napesi yo merci Nkolo mpo na ngonga oyo malamu yo okomisi biso Nkolo. Nzambe, napusa Yesu liboso na kiti na bokonzi na yo. Soki otali mabe na biso Nkolo, tokobika te liboso na yo. Yango naye kotalisa yo mitema na biso Nkolo, olimbisa biso. Nzambe, oyokela biso mawa mpo oza Nzambe ya mawa. Soki toyebi toza na masumu te, toza bato ya lokuta, Nzambe, sono eza kati na biso te. Yango na ye Nkolo, limbisa moko na moko na biso. Nzambe, olimbisa bandeko mpe baza na biso na molimo me na nzoto toza na bango esika moko te. Baoyo bazwi ekateli mpe ya kokota mabondeli ya 7 jours, papa, bazobondela na biso Nkolo, Yawe, limbisa bango. Nkolo, yokela biso nyonso mawa mpo oza Nzambe ya mawa. Nkolo, kotala masumu na biso te, Yawe, soki otali mabe na biso moko te akobika liboso na yo. Yango wana papa, yokela biso mawa. Oza Nzambe mawa Nkolo, olimbisa masumu na biso. Bible soki makila esopanaki te nde bolimbisi ya masumu ezali te. Yango nazobela makila na Yesu Mesia epetola mitema na biso. Nazobela makila na Yesu Mesia Nzambe epetola banzoto na biso de la chevelure de la tête jusqu'à la plante de nos pieds. Nzambe topetolama makila na kombo na Yesu Mesia. Na nguya na Molimo Santo Nkolo tozala purifie. Biso nyonso no esika papa pe na bandeko nyonso baza na biso Nzambe na molimo oyo bazobondela Nzambe bapetolama bisika nyonso bazali. Soki baza na kati na prière na bandako na bango bazala sanctifie. Soki baza na misala peu importe l'endroit Nzambe petola mitema na bango. E Nkolo oza Nzambe mawa sokola biso na makila. Na makila na Yesu Mesia esokola biso pe bomba biso na makila Nzambe afin que oyo nyonso ekoya mpo na kobundisa biso Nkolo elonga biso te. Nzambe na nguya nyonso papa, Bible ebisa Molimo Santo tokoki eloko moko te. Yango nazobela nguya na Molimo Santo otondisa biso. Saint Esprit de Dieu tondisa biso na nguya na yo. Molimo Santo na Nzambe yo olatisa biso. Molimo Santo yo opakola biso na mafuta. Molimo Santo yo pesa biso sensibilité spirituelle. Molimo Santo yo ovisite biso na ntango nyonso tokolekisa liboso na Nzambe. Ta oyo ezala temps moko bénéfique. Oyo nyonso ya betouffement spirituel Molimo Santo obebisa. Oyo nyonso koki koki kokanga ba entendement na biso Nkolo papa ebebisama na kombo na Yesu Mesia. Saint Esprit de Dieu zwa contrôle na mitema na biso. Saint Esprit de Dieu esalela biso. Saint Esprit de Dieu déverse les dons spirituels kati na moko na moko na biso. Molimo Santo fongola miso ya molimo. Molimo Santo fongola mato ya molimo. Molimo Santo salela ba sensi na biso Nkolo. Salela misu, matoi, munoko pe maboko. Saint Esprit na Saint Esprit yo nde salela biso na kombo na Yesu Mesia. O éternel Dieu de gloire, na Yesu ko to Yesu komitika na maboko na yo Nzambe. Nazobondela Nkolo papa, soki tokangaki bato na mitema na biso Nzambe, bao basalaki biso mabe papa, bao balobaka mabe mpo na biso, bao babebisa mabala na biso, bao babomela biso bato na bafamille, bao nyonso balukaki biso tobeba, bao bakangaki mabota na biso mpo tobota te. Nkolo Yawe, naye kotika bango na maboko na yo Nzambe, pesa biso makasi tokangola bango na mitema na biso. Soki tokangaki bango des fois conscient ou inconsciemment, Nzambe, na journal lelo papa, bazala libre na kombo na Yesu Mesia. Bao nyonso batukisaki mitema na biso, bao nyonso ebele tokataki lai, toyebi tokolobisa bango lisusu te. Oyoka baloba bana Nzambe balobaka naza na kanda na ye te, me avaa na kwe na ye. Yawe kangola, kangola, kangola. Yawe kangola, Nkolo oza Nzambe mawa. Ntango kaka tozobondela, Nzambe amatisi ngai ekombo ya ndeko moko oyo nalinga su kotanga kombo na ye te. Soit disant ke nazalaki na ngai na problème na ye te, mais Nzambe soki arevele kombo wana seke ayebi ke façon nalobaka asepelaka nango te. Yango Nzambe libere mitema na biso, tolibere bandeko Nkolo, tolibere bao nyonso tokangaki, bao babomela biso bato na famille, bao babebisa mabala na biso, bao bapesa biso bamaladi na nzoto. E maladi oyo naza nango tata mwasi na ngai, maladi oyo naza nango no. noko na ngai, maladi oyo naza nango copine na ngai. Yawe, tokangola bango na kombo na Yesu. Baoyo badefaka mbongo na biso bafutaka te, Nzambe, tofongola bango na mitema. Tobebisa bafinanse ya bato ebele, Nkolo, tokangola bango. Tobebisa bomoi ya bato ebele, Nkolo, tokangoli bango. Toboma bato ebele na maloba na biso, Nkolo, ba tosekwisi bango na kombo na Yesu. Nkolo, topesa maladi na molimo na bato ebele inconsciemment sans toyeba. Yawe, bato wana bakangolama na kombo na Yesu. Nkolo, limbisa biso papa, po ete tokangaki ebele, tokangaki ebele na ba prison, tokangaki ebele na kati na maloba na biso, parce que la parole eza puissante. Nkolo, tokangaki Nzambe, tokangoli bango na kombo na Yesu. Yawe, biso mpe soki bakangaka biso Nzambe na nzela oyo, kangola biso papa. Soki tozalaki na banyonga bato tobosana oyo bato balobaka mpo na biso, Nkolo kangola biso. Soki tosalaka bato mabe Nzambe, tozwaki mibali ya bato, tosalaki kindumba, tobetisaki bato mabaku, Yawe kangola biso na kombo na Yesu. Esika nyonso malediction ezalaki, Nkolo malediction ekweya. Esika nyonso botutu eyaki, Nkolo botutu elongwa. O Nzambe apungutulendo mona biso Nkolo, Nzambe bakoko na biso Nkolo, yo sala mpo oza Nzambe. Yawe, soki osali te nani akosala? Yawe, soki okangoli te nani akokangola? Nkolo Nzambe mona biso na kiti na yo na bokonzi esika ovandi. Nzambe, ntango tovandi ezala ntango moko bénéfique, moyina profite te mpo na kofaire perdre biso temps. E Nzambe ya bakoko na biso, toye komitika na maboko na yo Nzambe. Yawe, elongola kindoki inconscient na mitema na biso oyo eza koempeshe biso totambwa na kobanga yo a 100%. Nkolo, kangola biso. Longola kindoki inconscient na mitema na biso. Longola kindoki inconscient na mibali na biso mpe na bana na biso. Longola kindoki inconscient na bandeko na biso mpe na entourage na biso. Yango ekozangisa biso bokonzi ya likolo. Makomi elobi ete rien ne suire ne rentrera dans ton royaume. Yango nde ekobanda kosuye biso ntango nyonso. Yawe, longola kindoki inconscient. Nzambe, longola kindoki inconscient kati na biso. Longola kindoki inconscient na bandeko nyonso toza na bango en prière en esprit papa. Yawe, longola Nkolo bao bazokoka dépouillement te Nzambe. Yawe, baza na kati ya kindoki inconscient, bao bazokoka kotika masumu te Nkolo. E Yawe, longola kindoki inconscient, bao baza na botau Nkolo. Nzambe, longola biso moko tokokoka te Nkolo, yo sunga biso mpoza Nzambe wa bishima. E Yawe, sala Nzambe na miracle. Yawe, sala tovivre ngolu na yo, tovivre bolamu na yo Nkolo, po ete biso moko tokoki te. Nzambe, zwa na yo lokumu. Nzambe malamu, kumama na yo Nkolo, mpo bongwanaka tokotikala. Nzambe, napesi yo merci, le roi des rois. Napamboli nkombo na yo, le saint d'Israël. Nakumisi nkombo na yo, Nzambe ovandi bisika bileki likolo. Zwa na yo lokumu, Melchisedek, Nzambe oyo azangi ebandeli mpe suka, le roi de Salem, Nzambe oyo Abraham apesaki ya dime na ye ya nyonso. Nkolo, zwa na yo lokumu, kumbama na yo na nkombo na bino basantu, Tata, Mwana, Molimo Santo, na bondeli mpe tolobi amen. Hey Yahweh, Yahweh sala lenge na yo. Hey Yahweh, Yahweh sala ndenge na yo papa e. Hey Yahweh, Yahweh sala ndenge na yo. O bomoi na biso totiki na maboko na yo. E Yawe, Yawe sala ndenge na yo papa e. Yawe sala ndenge na yo. E Yawe. Yawe sala ndenge na yo. O losambo na biso tokabi na maboko na yo. E Yawe, Yawe sala ndenge na yo papa e. Yawe, Yawe sala ndenge oh, e Yawe, Yawe sala ndenge na yo. Yawe yo ozali Nzambe, osalaka makambo na lolenge ya bomoto te, osalaka makambo na lolenge ya bonzambe, mpo ete yo nde ozali Nzambe, okoki na kozala Nzambe, obonga na bonzambe, bonzambe ezali kaka yo Nkolo. Likolo na yo, sima na yo, oyo akotuta tolo aloba akokani na yo azali te. Oyo aloba azali sima na yo akotikala kozala te. Yo nde ozali l'unique, le seul et véritable Dieu. Nzambe oyo biso topusani liboso. Yawe toye kotombola kombo na yo, kombo na bokonzi, kombo na bonzambe. Na kombo na yo molili ezali kokima. Na kombo na yo bikamwa ezali kosalama. Na kombo na yo bakufi bazali kosekwa. Na kombo na yo babeli bazali kozwa lobiko Nkolo. E Yawe, yo nde opesi biso mikolo oyo topusana liboso na yo Yawe. Nkolo yamba biso bana na yo. Yawe yamba biso bana na yo Nkolo. Nkolo toza na posa ya kosalela yo, ya kotambola Yawe elongo na yo Tata. Kasi tala molimo oyo ya kindoki inconscient efandi kati na biso, efandi kati na bana na yo Nkolo. Elingi biso totambola na yo te Nkolo, elingi biso te mokolo moko tozala na yo, tosepela elongo na lola na yo Papa. Yango toye liboso na yo Yawe, toye kolela mawa na yo Nkolo. Yawe kangola biso, bimisa biso na kati na prison ya sorcellerie, bimisa biso na kati na boloko oyo ya kindoki Nkolo, oyo ezali kokanga biso tosala bolamu te, tokweyaka ntango nyonso tozonga nsima Papa. Yawe sunga biso, toza na mosusu te Papa, bobele yo toye kobelela. Olobi oyo akobelela yo okoyanola ye, olobi oyo akoluka yo akomona, olobi oyo akosenga akozwa. Nkolo, tosengi yo kangola bana na yo Tata, baye nyonso bazali elongo na biso na molimo, bagene bipai na bipai esika nyonso bazwami. Nkolo Yawe, bimisa moko na moko na kindoki oyo ekangi bango. Yawe bimisa, Yawe bimisa, Nkolo Papa, mpo ete yo olingaka liwa ya moto na mosumu te, olingaka mosumu ki abongola motema, yeba yo abika. Nkolo, kindoki oyo ezali kokanga biso, mwaye tosala bolamu ezali te Papa, yaka kosunga, yaka kosunga Yawe, yaka kosunga Nkolo, yaka kosunga bana na yo Mokonzi. Longola singa oyo ekangi biso Nkolo, oyo ezali kobenda biso, oyo ezali koreklame biso, oyo ezali kokondane biso Nkolo, oyo ezali koetufe biso Papa, to evolue malamu Nkolo. Ekangi miso na molimo, mingi bazali komona te, ekangi matoi na molimo, mingi bazali koyoka te Nkolo, etufe sensibilité spirituelle, mingi bazali kosentir yo te Nkolo. Yango tosengi yo okangola, Yawe, kangola bana na yo, kangola biso Nkolo. Tomitiki na maboko na yo Tata, libulu nyonso oyo tokundamaki Nkolo na kati na sorcellerie inconsciente, loboko na yo na nguya, loboko na yo na elonga Nkolo, ekota ebimisa biso. Liloba na elobi ete loboko na ezali mokuse te mpo ekangola. Yawe, sembola yango, luka moko na moko na biso na kati na esika oyo, luka bandeko nyonso oyo bakili elongo na biso Papa, loboko na yo ebimisa biso Yawe, tomona nkembo na yo, tosalela yo na solo Papa. Liloba na elobi ete si Christ vous affranchit, vous serez réellement libre Papa. Yawe, tosalela yo dans toute liberté, tozala totalement libéré Nkolo na ba oppression nyonso mpe na kindoki nyonso tu inconsciente Papa. Yawe, kamba losambo na biso Yawe, biso totomboli yo Nkolo. Tomikabi na maboko na yo Yawe, sala na biso oyo olingi, kokisa posa na yo kati na biso Nkolo, mpo ete tozali ba instrument na kati na maboko na yo, tozali argile oyo osimbi Papa. Pesa biso forme oyo olingi Nkolo, na sept jours oyo Nzambe, pesa moko na moko forme oyo olingi Tata. Sala na biso ba vase oyo olingi Nkolo, komisa biso esika oyo olingi Tata. Yawe, yo nde ozali Nzambe na biso. Totondi topamboli yo, Nzambe na bikamwa, Nzambe na nguya. Nani oyo akokani na yo Yesu? Nani asalaka oyo Nzambe osalelaka bana na yo? Yawe, yo nde opangusaka pinzoli na miso baye bazali kolela. Yawe, yo nde okausaka bapota na mitema Yesu. Yawe, yo nde oyokaka mawa mpe olimbisaka na masumu. Yawe, limbisa biso na mabe nyonso, baye nyonso tokanga na mitema. Yawe Nkolo, tofongoli mitema na biso. Yawe, tofongoli bango Nkolo, basala vi na bango na kimia. Yawe, kutana na bango Nkolo. Baye nyonso baloka biso Yawe, baye baloba mabe liboso na biso to na kobombama Nkolo, oyebi bango Papa. Yawe, toye kosenga, yokela bango mawa, limbisa bango Nkolo. Tofongoli mitema na bango nyonso, toloba mpo na bango Papa. Yawe, toye na kolongola yango, makila na yo e efase yango Papa. Yawe, mona bango, kotala mitema na bango, buka mitema na mabanga Yawe, bayeba yo Nkolo, mpo ete ozali Nzambe. O Nkolo, baye nyonso biso tosala bango mabe Yawe, totonga bango, tobebisa ba reputation na bango Papa, toyiba bango Nkolo, tobotola basi na bango, tobotola mibali na bango, basi mpe bana na bango balelaka Yawe na ntina na biso. Yawe, yokela biso mawa. Yawe, limbisa biso Nkolo. Yawe, kotangela biso mabunga na biso te. Toye komikitisa liboso na yo Tata. Liloba na elobi ete yo sondaka le cœur et le rein. Nzambe, sonde mitema na biso, mona esika mabe ezali, yokela biso mawa, kangola biso Nkolo. Toza na posa komona elongi na yo, toza na posa ya komona loboko na yo Tata. Olobi ete oyokaka losambo la moto na masumu te Nkolo. Yango toye kolela masumu na biso, baye nyonso tosala bango mabe Papa, toye ete olimbisa biso Nkolo. Limbisa biso Papa, limbisa biso Nkolo, esika tozokisaka bango. Yawe, yoka mawa. Tobeleli makila na ekulusu, makila na mwana na mpate. Yawe, esokola maboko na biso. Baye nyonso oyo toboma bango, makila na bango ekangama na maboko na biso Papa. Yango nyonso tosimbaka ekendaka liboso te, yango nyonso tosimbaka epambolamaka te Nkolo, mpo ete maboko na biso etonda mbindo. Tosengi makila na ekulusu Yesu esokola maboko na biso, ekoma pembe lokola moi. Papa Yawe, toleli mawa na yo, toleli mawa na yo. Makila na yo epetola biso, esokola biso, elongola mbindo nyonso Nkolo, elongola semasi nyonso oyo enemi akona na kati na biso. Yawe, makila ekende kopikola Papa. Eloba na elobi ete nzete nyonso oyo tata akoni te ekopikwama. Yawe, nzete nyonso oyo enemi akona na bomoi na biso, oyo akona na kati na baye nyonso bazali kolanda biso na ntango oyo, tika ete epikwama Yawe, ekende kobwakama bisika bikauki. Nkolo Yawe, kona kati na biso nzete na sika, nzete na bomoi, nzete na kimia, nzete na esengo, nzete na lipamboli. Nkolo, ekonama kati na biso. Nkolo Yawe, totondi, topamboli yo, tokumisi yo, pasi mosusu azalaka te bobele yo oyo okufelaki biso na ekulusu, osopaki makila na yo mpo ete tozwa bomoi. Makila na yo nde lisiko na biso, makila na yo nde elonga na biso, makila na yo nde efuti nyongo na biso nyonso, makila na yo nde elimbisi masumu na biso. Papa, totondi, topamboli yo libela na libela. Lokumu ezonga epai na yo, na kombo moko ya Tata mpe ya Mwana ya Molimo Mosanto nde tobondeli, tolobi amen. Nkolo na nguya nyonso, Papa bolingo, Nzambe oyo ngai natiaka elikia. Nzambe oyo ndeko moko mpe asili kozala na ngai elongo na esika oyo aza kotia elikya. Nzambe oyo ndeko mpe ozali koyoka biso mosika ozali kotia elikya. Nkolo, toye epai na yo. Toye komipesa epai na yo. Tala makambo oyo osili koyeba kotalisa biso. Makambo olobi oyo ebombama, Nkolo, oyo obimisaka yango mpwasa. Otali ti ya solo biso bana na yo esengeli tozala libre. Esengeli mpe biso ya solo mpo tozala libre, esengeli to libere ya solo bandeko biso tokanga na mitema na biso. Nzambe na lola, osalaka lokola moto te, osalaka kaka na bonzambe na yo. Tika te ya solo okumbama na yo, zwa lokumu na oyo nyonso ozali kosala, oyo omonisi papa kati na bomoi ya ndeko moko na moko aye koluka elongi na yo. Nzambe na nguya nyonso, papa, topamboli yo. Tokumisi yo, mpo toza Nzambe likolo na banzambe nyonso. Nani yango akokani na yo? Nani yango asalaka lokola yo? Nkolo, olobaka makambo pamba te. Na liboso na kati na kokota jeune oyo e prière, Nkolo, olobi na biso ate esengeli tobwaka miso na Esaïe 58 kobanda na 1 ti na 12. Biso tozali kaka bato oyo tozali kotambola lolenge Molimo Santu akotambwisa biso. Odirige biso epai esengeli na source mpo te tozali kobelela kota ba jeune, tokota ba jeune, kasi Nkolo tozozwa na biso biyano malamu te. Tokoma kokritike meme bandeko oyo babengisaka biso na bakati na ba jeune priere ke loboko ezalaka nango kuna te, kasi biso toza kobosana oyo ezali part na biso. Nzambe na lola, Tomimoni te ya solo tozali bato oyo esengeli toya lisusu pembeni na yo tosenga bolimbisi. Yango likambo osali na ngonga oyo ya 9 heures tobandaki. Nzambe na lola, topamboli yo Nzambe mpo te yo nde ofungolaka, omonisaka oyo eza ya kobatama. Nkolo, biso bana na yo, ndenge olobi na biso na Esaïe 58 na 1 na 12, olobi posa na yo esengeli te ya solo toya kati na jeune oyo na bokitisami nyonso. Na kati na mokanda na Psaume 51, olobi na biso ke yo libonza oyo osepelaka na yango ezali nde komikitisa na biso. Nkolo, tokoya na lolendo mpo na tozwa nini? Boni boni toya na lolendo, olobi te oyokaka ata matoi, matoi oyo eza oyo makambo oyo bato balobaka mpo na mpo na yo oyokaka na yango te. Yango osiliki epai na bana oyo baza kobelela epai na yo ke tosala jeune yango pourquoi? Pourquoi tolata solo basaki tolala na mabele mpo eloko ya malonga esalamaka na yango te? Kasi ezali mpo na mitema na biso ya mabe. Nkolo Nzambe na lola, okosaka te. Nkolo, tala na ngonga oyo otalisi biso, esengeli te tozala baoyo tokoyeba kotala retroviseur na biso. Nkolo, tobandi kotala retroviseur, toyebi te ya solo tokangaki nkanda epai na bato baoyo basalaki biso mabe, papa, baoyo basilaki kozangisa biso oyo tobengaki ba cooperation tobandaki kosala. Nkolo, tokanga ya solo mitema, tokanga bango na mitema na biso, moyen ba progresser eza te, mpo bapesaki biso commission na biso te, baboyaki kopesa biso part na biso. Nkolo, toyibaki na kokangama na makambo na mokili, tomonaki yango ezali motuya, nzokande likambo biso tosali, tala oyo epesaki resultat mpa na bandeko. Bandeko bazwa bampota, bandeko bakangama na minyololo ya ndenge na ndenge mpo te maloba esilaki koyeba kovanda. Nkolo, mpo te mokili oyo yo osala yango na liloba. Nkolo, maloba oyo biso toza koloba yango mpe eza kokanga bandeko na biso. Tosilikela bandeko na biso oyo banoko, batata mwasi oyo kati na bozwi bayebaki na kosunga biso te, basalaki kaka oyo esengelaki mpo na bango, kasi tobosanaki. Nkolo, ezali epreuve oyo bandi kotalisa biso te tozala makasi, mpo tolobaki te tokozala basali na yo, esengeli toyeba kosupporte makambo wana. Lelo tocomprendre yango. Nkolo, tokosenga bolimbisi epa na yo. Nkolo, olimbisa, limbisa oyo biso ya mabe tosalaki epai na ba ame oyo tokangaki ti lelo oyo. Bandeko bazwa maladi, basusu batika biso kati na se na moi oyo, mpo te ya solo tolobaki mabe, toyebaki na koyeba kofinga, tolobaki bakomona ndenge osali nga boye, okomona oyo nga nakosala kati na yo. Mitema ezalaki malamu te, et pourtant yo opesi biso susu oyo esili kozala mitindo na yo mpo te toya kati na se na jeune prière oyo na kati na bokitisami, na kati na bolingo. Bolingo wana ezosenga te tolibere ya solo bandeko basalaki biso mabe. Limbisa papa baoyo batongaki biso, oyo bafingaki biso mikuse, Oyo bafingaki biso bademulai, oyo bafingaki biso ya solo abotaka te, oyo bafingaki biso ya solo yo okobala mokolo nini? Nzambe, tala makambo ya mabe mabe ebimaki. Monguna ayebi ndenge nini asalaka, Nkolo. Asili kosala ti ya solo réellement azofinga yo mokuse te. Yo oza mokuse, tala ndenge ozali. Nani yango akolinga yo? Evandi kati na bomoi na biso, Nkolo. Yango tokosenga ete oyo biso tokangaki ba ame wana tolibere yango papa na nkombo na Yesu Masiya. Nkolo, lokola mpe ya solo bandeko bazwaki ngai mabe, bazwaki ndeko oyo toza na ye esika oyo mabe, bazwaki ndeko oyo ozali epai ozali ko ozali kolanda mpe biso, bazwaki yo mabe na likambo oyo peut-être yo so obosana mpe oyebaki te mpo ozalaki nano na kati na mokili. Meme ata ntango oye na Yesu, osali makambo mosusu oza koyeba te, kasi bango bakangi yo mpe kaka na likambo wana songolo. Ebetisaki mabaku. Nkolo mpe alimbisa papa, tika te bandeko wana balibere mpe ame na yo. Balibere yo ndeko epai osili kozala. Mpo te ya solo peut-être lelo oyo lokola okoti jeune oyo ezali occasion mpo te ya minene ekokisama. Soki bango balibere ebe okozwa oyo ya motuya. Mpo te ya solo, Nkolo alobi na biso te ya solo, soki tokobi kati na koyoka maloba oyo atalisi biso na Esaïe 58, 1 à 12, alobi te ya solo na kati na 6 ti na 12, toza komona ba recompense ya kitoko oyo Nzambe abombeli biso. Alobi tokozala ya solo bato oyo tokozanga eloko te, mpo te tokoyeba kokokisa ya minene Soki tokobi na kati na koba kosunga bato, na kati na kosala oyo ya malamu, Nzambe alobi te ya solo ba recompense ezali. Nkolo akosala ya minene. Ndeko na ngai, tozala na elikya ete nyonso ekokokisama na nkombo na Yesu Masiya, mpo te tomipesi epai na ye, toye epai na yo Nkolo, yo oyokela biso mawa. Libere ya solo ba chaîne oyo ezali kokanga biso, ba chaîne oyo mpe biso tokangaki bandeko. Nkolo, moyen ba progresser ezalaki te, makolo apusa moyen te. Nkolo, sala te olibere na kati tozali lokola prison papa, totiaki bango na kati na mitema na biso. Nkolo, babima na baboloko oyo esilaki koyeba kovanda kati na bango, kati na bandeko ya solo. Bato bavandisaki bandeko basusu sans koyeba. Ndeko oyo ovandisaki ba ame wana na kati na prison ti lelo oyo eza koganga, eza kolela. Risque ezali te ya solo bakoki kozanga bokonzi ya likolo, mpo te Nzambe aza kotala te ya solo bazali bato oyo bakoki kopusana pembeni na ye te. Nzambe na lola, yoka mawa, yoka mawa, mpo oza kaka Nzambe. Yango biso toye na se na makolo na yo. Yo nde mapapo etelema, Nkolo, ntango mbula eyaka makasi, ntango mbonge eyaka, toyaka nde kokima na se na mapapu na yo, Nkolo, mpo te obatela biso. Nkolo, batela ndeko moko na moko. Yoka kolela ya ndeko moko na moko na kati na oyo esili kozala ntango. Nkolo, natalisi yo toza kobenga kindoki inconscient kati na bomoi na biso. Nkolo, pasi moto azali kolala ya solo aza kozwa pongi malamu te. Moto azali koyeba kolamuka na ntongo motu pasi. Nzambe na lola, Nkolo, toza kobondela, kasi mpo na nini situation ya boye? Libumu pasi banda ebandaki papa ekosila te. Soki ezwi mwa calma eza kokontinue kaka. Mpo te ya solo banyama oyo eza kati na nzoto Nkolo ezali yango te, ezali oyo eza normal te. Monguna asili kotya belema na ye ya mabe. Ezali ba signe ya sorcellerie inconsciente. Nkolo na bikamwa, yango toye mpo te okangola. Kangola ngai, kangola ndeko oyo toza na ye pembeni, kangola ndeko azali koyoka biso na ntango oyo lisusu epai asili kozala. Nkolo, monguna azali koyeba koutilize badon na biso. Nkolo, oyo esengeli tosala ya malamu, biso tokoma kosala yango le contraire. Nkolo, oyo ya malamu kati na biso otya, Nkolo, tobunga to, to yango mpo te ya solo semence ya mabe monguna atya kati na biso, toza koyeba te kati na kindoki inconscient. Kasi yo olobi ekokangola biso papa. Kangola ndeko moko na moko oyo azwi conscience na likambo oyo papa. Na kati na bosolo toza kobimisa na bondimi nyonso. Nzambe na lola, ezali hasard te oyo otiki biso na kati na retraite oyo. Totiki misala, totiki ya solo ba occupation oyo ya mokili, tolobi tolanda yo, mpo olobi na biso te toluka nano bokonzi ya bolikolo. Bokonzi ya likolo ezali kolanda maloba na yo. Bokonzi ya likolo ezali ndenge nini tozali kopusana mpo te toyoka bainstruction na yo mpo okangola biso, Nkolo. Na nzela yango nde tokoyeba kokoma kati na nyonso oyo kosenga biso, Yawe na bikamwa. Merci papa, mpo te oza malamu. Merci mpo te mosusu asalaka lokola yo te, Nkolo. Oza mokonzi ya kokamwa. Tobengaka yo papa moto na mine na kati na moto. Oyaka kokangola, kosungaka. Nkolo toza na kondima te tout au long ya 7 jours oyo. Nkolo okozala tic au tac na basusu, mosusu okozwa mwa temps mais okokisa kaka posa ya bana na yo. Nzambe na nguya nyonso, zwa na yo lokumu, kumbama na yo na nyonso. Alleluia. Nazalaki mowumbu ya masumu, o Nkolo, lelo nabiki na nguya na yo. Nkolo na ye o Nkolo, yozali nso nasali mpo na yo. Nazalaki mowumbu ya masumu, o Nkolo, lelo nabiki na nguya. O makila, makila mayo epetoli nga. Nalanda yo kino suka okolo mpo na maye nazwa solo o makila makila ma o Yesu epetoli nga Nalanda yo kino suka o Nkolo mpo na ngai nazwa solo bomoi Nkolo na ngai otelikya na yo Nkolo yozali ya kobika na ngai Mowumbu ya masumu Nkolo lelo nabiki na nguya makila mayo epetoli nga nalanda yo Kino suka o Nkolo mpo na bai nazwa solo o makila makila mayo epetoli nga nalanda yo Kino suka o Nkolo mpo na ngai nazwa solo o makila makila mayo epetoli nga nalanda yo kino suka o Nkolo Mpo na ngai nazwa solo o oh, makila makila ma o oh, Yesu epetoli nga nalanda yo kino suka o oh, Nkolo mpo na ngai nazwa solo bomoi. Alleluia, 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 alleluia. Wana toyebana koadore Nzambe na biso, tokotelema toadore Nzambe na biso. Aza malamu mingi, ye oyo azalaki na biso na temps ya prière na biso oyo ya 9 tosili kosala, ye oyo azalaki na biso parmi ba vision oyo namoni vision moko oyo asili kotalisa nga. En tout cas esali nga na esengo na somo na esengo. Nzambe aza malamu, aza malamu. Yango tokoyeba na koadore mpo ete azoyoka ba prière na biso. Topambola ye, totombola ye likolo na nyonso, tonetola monene na ye. Topamboli Nzambe wana, toyebi na koadore yo. Aleluya. Nkolo okumisama, sanjolama na yo papa. Nkolo toyei kopesa yo lokumu, nkembo, masanjoli papa, mpo ete obongi na yango papa. Obongi na lokumu, nkembo, masanjoli papa, kumama, sanjolama na yo papa, mokonzi na bakonzi, netolama na yo le roi des rois. Nzambe ozosala ya minene kati na biso bana yo papa. Nzambe ozosala ya kokamwa papa, kumama, sanjolama le roi des rois, netolama. le Seigneur des Yo nde Seigneurs, papa oza oyo tozali Nzambe na kobenga bomoi Yawe papa, Rafa. oza Nzambe bikamwa oyo aza papa, kokangola yo nde mikumba oza na biso. mokangoli na Nzambe biso oyo aza papa, kolongola yango bakilo toyei kati na bomoi kopambola na yo, toyei biso. kokumisa yo Nzambe azali papa, koyeba kosala te netolama tozala libere na sanzolama, kindoki ya inconscient. netolama Nzambe sanzolama oyo na yo aza papa, kosala te yango solo oyo esili ozolongola kozala salite bapwa na kati na bomoi na biso biso bana na ezala yo mosika. papa, topamboli yo, Tobengi yo tokumisi yo Rafa, papa, topesi oza yo kokokisa merci, minene le roi na des bomoi rois, na le biso. seigneur des Oh, seigneurs, Nzambe na Nzambe lola, banzambe Nkolo kumama, koyeba na yo. libanga na Kaka talo yo nde Nkolo netolama, tokobenga oza Jehova incomparable Jire, papa, oyo oza tozali Nzambe, kosala ya minene papa, ozotikala ozotia Nzambe papa, baprovision ya molimo moko te kati na biso papa mpe lokola akokani lokola yo lolenge esili papa, kozala moko baprovision te papa materiele, akoki toza kopetola kotala bana mpe na ozali ya esika molimo mbindo papa, ezalaki papa, ote moko solo te akoki kati kosala na biso bongo, tozala bato bobele yo oyo papa, tokoyeba yango oyo toyei eza kopambola nini, yo, oyo toyei nini kokumisa yo ekokisami kati papa, na biso, toyei koadore yo tozotia papa, bolingo zwa kati na biso. lokumu Tala provision lelo, kitoko lobi Nzambe mpe oyo libela ozali na koyeba libela. kobongisa. Bongo Aleluya. toloba nini liboso na yo Nzambe? Toza kotonda yo matondo mingi na nyonso oza kosala. Monisama na yo Yawe Sabaoth, mokonzi ya mapinga oyo akobundela biso lisusu na kati na retraite oyo papa, oyo ozali koyeba kosala ya minene papa, otelemi lokola Nzambe ya solo mpo na koyeba kobundela ndeko moko na moko oyo andimi akota retraite oyo, oyo aza na elikya te Nkolo yo kosala kati na ye, kati na libota na ye. Nzambe na lola, toloba nini papa? Ezali kaka yo, mosusu te. Tobengi yo shama mpo te presence na yo tozali kosentire yango na nzela ya Molimo Santu papa. Oza kotika biso ata moke te. Epai mabe ezali kobima papa, ozali kotalisa biso solution nini esengeli tozala na yango. Yango kumbama na yo, kumbama na yo papa, vanda na kiti ya bokonzi na yo libela na libela. Haleluya, merci Nkolo. Wana tobondeli, tobondeli na kombo ya Tata pe ya Mwana pe ya Molimo Santu, tolobi amen, amen, amen. Topamboli Nzambe na bomoi. Aleluya, aleluya. Wana moto nyonso oyo azwi quelque chose aloba, nga nakoloba nanu moko oyo namoni mpo oyo na etieke bango mpe bayoka yango, bato oyo mpe baza na YouTube bayoka yango mpo toyeba ete Nzambe na biso azosala. Leka na ba mabondeli oyo tobondela le tokomi na suka nde namoni, namoni ye nano liboso donc ba vision mosusu na ndako komona, après namoni ba vision moko ebandi nanu kosala mwa ba vision ebele ebele ezokangama kangama moye okanga ata vision moko eza te mpo ezokota ebele nde nafandi kaka kimia nde naye komona, namoni place moko boye nayebaki nanu kutu te ke place wana ezalaki toilette. Moni ba banini na toilette oyo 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 ndeti ezalaki kala na Congo mais oyo ekoma sikoyo lelo eza ya babenga ngo nini ya pembe wana babenga ngo bongo eh? Eza ya pembe, eza ndeti oyo tozala no a te mais ya se ya kovanda eh, yango wana ya, ya pembe. Sikoyo nayebaki te ke nayebaki te ke ah, babenga ngo nini eh, oyo basondamaka basondamaka kozondama bazondamaka kikongo mazondama tokoyeba kikongo awa basondama. Ok, nde.